Bali, Pandanaya, Mutoba, Bali, Natoba. Ranisi, Bozali na kati ya Radio TV Busembu, Bokoto pe na kati ya Facebook ya Radio TV Busembu pona kolanda biso na mukola lelo, mukola poso. Engundele nationale, soki to tiaka yango mwa muke pona bato na biso. Biso nyonso atanga mama moseka limbaya, tango na yoka kanzembu ya engundele nationale, nazonga kati na etuka ngai. Nazonga kana ituka nanga na komono mboka nanga na komono bakoko nanga na komono bakoko nanga na komono bila bazamba banzela nazonga kati na mboka nazonga kati mpa nyonso na mboka nanga na Zaire sika na tambula na bazaire na Kivu Bukavu Kindu kuna na Buta ndingi na tambula bakoto kuna Isiro bafasende na tambula kuna na bamboli ya Tolema ya Ngambi ya Isange Lokutu Basoko na tala kasoki na zako yoka nzembo na zongi penda na bazai mobimba na zongi penda kwa na bazai na tala kasoki na yoki nzembo oyo ezo msakanga na kati ya kisasa o na mboka bamboka na ngai na tukwa lokutama bena beta kapte na kuma na mboka na ngai oyo babenga kabantu tute na kuma na bantu tute na kuma mbandaka na kote na kuma gwadolite donc moto so so ba mama se kangwa za la kandenge ni atambula kana atukana moto yo atambula na mboka na biso atatamboli ntambo na kasi kwanza la na pana motema pasi ala takanda pona kotelema kobundila mabele na ye pona nini na lobi mta kisawana po tambo biso to zalaki kotambula tambo zalaka Zaire na mboka na biso bakobenga Zaire oyo tozaka na president Mobutu Sese Seko kukumwendo wa Zabanga elombe mobali Sese Seko tango biso tozali kotambola na mboka na biso tozalaki koyoka somo te talanda kisosokela na mboka oyo yebi ata munoko yango te oyoka kata ata muke te kiyongo yoka kate kiwoyo yoka kate me okomi na mboka na na zamba na bamboka kuna na bambata kuna okomi kuna na singile kuna okomi kuna beba oyamba yo lokola nzambe kende kuna biso abuti musika aye na mboka na miso bango kutu ba kolenge na yo koleka okolala pe okomona eloko moko kosala yo te okokoto na zamba eloko moko te kosala yo tango ya Zaire tala bamboka biso tozali kotambola bamboka na biso tozali kotambola na esengo okomi kuna omoni babiloko ya kolia banyama ya zamba bambisi makemba biloko biso bakokuta okosomba te bakopesa yo kopesa okokoma mpe na mboka na bapesi yo ndako mobimba opanda bazokomotokela yo nde mai na tongo tobo bamemi yo bakikolakisa esika na liziba esika batukulaka mokolo yo okokangabisaka ozonga bakomi na mawa bakomi kolela bosana bango ata sanza moko ata sanza mibale ata mikolo mibale ata mikolo misato me bayoki mawa po otiki bango okei bango nyonso bakomi na mawa tango ya president Mobutu na papa Ngbanda po bango mibale ndeke bosasaka bango te po bango mibale nde bobakaki bango nde basala na gouvernement wana ya Zaire kaka bato mibale elo yango na moni natiaka nzembo wana nazonga katini na mboka na ngai bamama batata bilenge basi tokomi na suka tokomi na suka biliaki miso bikoki biliaki miso bikoki tosanza yango sikoyo po eloko ya mabe yo le etondi bitondi wana okomikotia mosepi po obimisa yango me mosusu atoti mosepi ekobima te bamama batata biliaki miso bikoki totelema totikaka tolobela yango na monoko esuka kaka na monoko totikaka kolobela yango kaka bisengo kaka tokosala boyo me tosaeli yango te tolobela yango mpe tosaela yango
mino moko bozali komona na na miso mino moko bozali ko vivre yango oyo eza kosala na mboka na miso oyo soki ozali mwana mboka foto ososolo tondolo kemike ya solo makambo oyo president Honoré Nguanda alobaka président ya pareko ezalaka makambo ya solo tozali mpenza ya solo na kati ya bowumpu tozali bawumpu nga na koloba ngo na lingala nga naloka na poto na bino wana te nakolobaka yango na lingala bowumbu mpo ta moto ayoki bowumbu ekosala ye motema mpasi alingaka nazalaka nde mowumbu na mboka na nga moko nakomi mowumbu oyo bobengaka baesclave biso tokomi bawumbu ya kamwa mboka moke mpe tokomona mwa bato yango tala molongo oyo batindeli ngai oyo video batindeli ngai soki baza kokenda koyepa na epolitika nami batelemi molongo lokola bana klasi bakota konde kuna soki nayebi te bakomaki batindika foto nayebi te soki na kinga kato soki wapi me tala molongo oyo basali mpona kokenda kokota kuna epa na epolitika nami soki bazokenda epa na epolitika nami me otali molongo wana Rwande Ruberwa azali ka na kati ya zingazinga na bandeko na biso na kati ni ata moko aloba bikinga na tangisi matina na ngai nakwela ye mancango oyo akoteka mboka na biso oyo akobomisa bandeko na biso oyo nde azali pili mobomi ye nde moto azosala mosala banda ti ntango ya epolitika nambe moto oyo asasaka mboka na biso moto oyo ayokanaka basoda bakota na kati ya mboka na biso ezali nana ezali oyo bakobenga Ruberwa tala baposte mwana mobali nazali na yango eske totunaka te nani azalaka ministre ya defense moto oyo eyebelinga ministre ya defense ya occupation bokobelanga ata wana koto na radio yebisanga nani azalaka ministre ya defense tolobelaka yango te tovandelaka yango kaka mpe koloba Ruberwa aza na baposa mosusu boyo Ruberwa azali ko nani azalaka mpe ministre ya defense parceke soki moto oyo aza kokonisa mapinga aza kopesa motindo motindo na mapinga ezalaka ministre ya defense mpe na chef etat major liboso ministre ya defense alors soki tomoni ke moto oyo azalaka kopesa motindo motindo epa na bamapinga ezali Ruberwa seke ye nde moto azali ou bien chef etat major ou bien ye moto azali azali ministre ya defense tombelaka kotowa bandeko na ngai tosali poste mobimba oyo tobandi bitumba tobata poste te banda tosali maponami maponami babotoli yango nde babotolaka kaka na ko bakamati bakumbisi mokumba wana mokumba oyo bakumbisi ekunde wana ekunde bakumbisi oyo bakobenga Chilombo Felisi Chilombo tokobenga kaka aza ndeko na biso te te ye asabomi biso ye asasasi biso aza lisusu ndeko na biso te tolinga kotika koleka kobabiki ndeko na biso aza lisusu ndeko na biso te yo ndeko na okoki koboma ndeko na yo te yo okoki kosasa ndeko na yo te me soki ndeko asili koboma yo abomeli yo mwana aza lisusu ndeko na yo te bosilani na ye soki oyebi yali ye moto abomeli yo mwana nakanisi ekosila bokolobisanaka te tiliwa mpo abomeli yo mwana ndakisa be lokola Felisi Chilombo abomi mboka na biso ateki mboka na biso kotala ndenge aza kokenda kosala commerce na ye ya koteka mboka Chilombo bandeko totelemeli maponami wana mpe toza kokenda na yango toza kokenda na yango ntina lelo alors bana mboka totuka tosuka kaka na koloba te
to suka kaka na ko yebisa kabande kote to sela yango nde na mosa to kosa nguna na mosala tala deke basali ko sambwisa bana mpoka bakolo mabele mwana mboko ya botami na mabele wana motomu na ye bakunda na mabele wana akoli na mboka wane na mboka wana atangi na mboka wana sisi na mboka na sana mboka na bakomi koboyisa ye na mabele na ye bakomi kopesa ye motindo esika yazali na posa ke nga na kosolola na bandeko na ngai awa okipa lobi te Félicité Tshilombo, alobi te, yo kosolo la bandeko na yo wana te, biso to bwakisi yo, kenda kote mosusu kina ko kosolo la kuna. Potala, ndenge oyo ba okipa baza kosakana na biso. Na kanisi, soki to lata kayango kanda. Na oyo basali lisusu batumoli miso lisusu batumoli lisusu mino bana mboka baboyi esika bino lobike biso tokokitoko mema ndeko na biso banda kenda boloko ya molini oyo bakenda kobomba ye kuna banda koabima toyokana nololaka na ye te ayaki awa po toyoka lolaka na ye kasi baoyo kaka bakonjaka mboka na biso ba okipa ba Rwandais ba touchi pawa ba boeliye ala la nanda ko ya botamaki ba boeliye ala la nanda ko esiko ye akola alusoloni na bandekote hazongi bako alingi kozonga mabele andezali mabele ya Jean-Pierre Bemba mboka wane zali mboka Jean-Pierre Bemba azali na bazali na droite ya kopekisa ye na mboka na ye bazali na droite ya kopekisa ye soki azwa motindo kena swa na bandeko nanga banaza na droit ya kopekisa ye te boni miso bana mboka tolingi kaka koloba ndenge tozolo babo okomona pe lobi eleki nango nye et là comment vous sentez vous tombez qui t'es vous t'allez si ka ba okipa la ba oyo ba kobenga bango ba taliba na oyo ba kobenga mokonji na bango soki mokonji na bango oyo ayibi maponami ya ndeko ya mwana mpoka po ya zesu son ndeko na biso te Félicité Tshilombo, boti kaka kobenga nte kwazali sou ndeko na biso te. Po ateki mboka, ateki bana mboka, ateki ba mama, ateki ba tata, ateki bana. Bande ko nanga. Lori kuye wana za lelo azoswa pepo na butu loka badia okoma na 10 heures ya tongo na kanisa akamata pepo na butu au anani na soki na Belgique akonza pepo na Belgique na butu kokona kokoma na kisasa bana mboka biso tozali koluka eloko mosusu te eloko mibale misato te etumbo tozali komunda lelo ezali etumbo tozobunda lokola na kopesa ndakisa lokola mobali oyo alingi mwasi nyonso mwasi akosenga ye akoluka po apesa po mwasi wana aboya ye te ata moni ye na mobali basinyali abite moto na yo monoko ye wana azalaka pe makango ya mwasi na yo ya kolakisa te ya kolunga aluka azwa mwasi wana ata ko akutami na mwasi na mwana mobali na mobali wana na maboko bazwa kolia ya sa yebaki akopesa pe moto wana mobali wana mbote
Ba Rwandais, ba Tutsi, ba Bou, ba Burundais, ba Ougandais, étrangers, nous sommes allés dans le cannabis, à cannabis, à Kanaya Kenda. Il y a un autre temps, on a eu que les gens dans le cannabis, ils ont été collés, ils ont été que le gouverneur Rwanda a fait une dinguissa, a lobby moyen pour ça, là, pour y en a nini na, na siège, ya nani ya Jean-Pierre Bembate, côté ya stade Kamanyola, boke na ko, ko sala mtinge na bino, na stade Kamanyola, na nini na, na, na Sainte-Thérèse, na Njuri. Batika, bato ya ba misala ya mabeba kina ko sambe la zabulu na bango, po bango wazo kino sambe la zabulu. Oye ba wakina na kusambi la zabulu, mino mwono wapi, hata kubakangi minu miso, hata kubakangi minu miso, hata kubozali basuma, hata kubozali bonule, moto ya yibi ko yiba. Yo suma, bula kisange sika moto ya yibi, babiba sambi la yipo ayiba ki. Toyo kaka kiba kusambi la yeso kia buma ki moto, soka yiba ki, bo sambi la ye mkola soka po balingiba tia ye singa, to balingiba tia ye mnyololo, to balingiba kata ye kigo, po akufa bo sambi la ye. Bomono watu moto ya yibi bakenda kosambelela ye bongo nzambe ayoka na bonde liwana andi mapelo sambo wana bomono wapi oye moko nzambe aloba lisumu ya mukeza lite masumu nyoso ezali munene ezali kaka lisumu bongo lisumu oyo munene Felisi Chilombo asali ayibi abibi mapona miya bana mboka ebomisi bana mboka ebomisi mboka ba uti kokufa sa nona soki sa sosante ba uti kokufa 30 we papa mbadala baki bakufi 30 bakufi soki 20 bongo bake da kosambele la ye Felisi Chilombo nzambe pendi mama mabonde liwana ya moyibi. Parce que yemo tapesa mobeko wana, yemo tapesa ka ezali lisumu pona koyiba, pona koboma. Moyibi ya kukuto ya koboma, ya koyiba maponami ya mboka, koyiba mboka, koyiba kita, kotikela ba ukipa. Babo mandiku na ye, babo mabana mboka, ba iba mboko. Mungu, atako balobike mokili baluka. Atako balobike suka molongo balubaka. Nde suka molongo yango ekomi ya kobaluka boyo. Kenzambe ya kondima mabonde ni, oye bango bakenda kosala na stade Kamanyola, mpo nzambe alimbisa Felisi Chilombo na mapona miyo ya yibaki. Bongo soki balobi bako kena kosambela, pona mapona miyo ya yibaki. Bafunda pe ye, basambisa ye na bajiji. Baka te la peye ke yo yiba ki ma ponami. Paske bolo biba kuna kosambe la ye, na tina ya nini.
Moto ya zima konami ya solo alubike ba pono kie na ba na mboka. Bozo kina kosange lelaye pona nini. Tala confusion na confusion. Elingi kuloba nini. Bo bangi. Bana mboka bo telema. Bo bangi. Bola la miso pongite. Bo bangi. Oh, tout ça qu'on va vivre que bateau, on attend que tout le monde ait le tango nyonso, tango nyonso. Ce qui bobimi ba million na ba million, attend qu'on va pas solo, ba qu'on se prend bango, na poste moko, à vie ya ba Rwandais, qu'on y a na poste moko, ba la misa te qu'on y a qu'on se fait la misa ba koni wana, ba koko kate pour ma belle zé ya bango te, pour mbo kézé la bango te, ba qu'on y a na poka kamotindo ke bazali ba solo ba zo kanga bango kwa na makasi. Kwa mboka bango pe bakomi ba estrade ba kanga bango na bakasi ba jeune garçon wana bana mike wana ba bilenge mibali wana bilenge basi ba kangi bango na makasi to asala ki kama zena na prison ba kangi na prison ba bimisi bango na ba prison ba tindi bango na mboka na biso moni ndenge basa ko kotisa bango na mboka na biso ba musu bazo ya wana bazo ya na bazo ko bazo ki na bango na mboka na biso ezali swana yete ezali bazo kanga bango kuna kwa ba wungu ko batina bango na mboka na biso. Bongo soki ba moni elolongo ya bano ba kolia bilolongo ya bano ba kolongo ka ba bimi. Yati ka komi ba komi kimi sampo njoto na epo abiki na zimona mboka tati ka kolongo la beba sokoto wana ami bwaka na ya akima. Bana mboka. Bo telema. Pena sengi moka koswa. Po biso toza kowe la sentimate. Biso toza kowe la lokumute. Biso toza kubundela. Toza kubundela. Mpona mama na biso Zaire. Mama Zaire azena kati ya koma. Mama Zaire baza kosasaye butu na moyi. Mama Zaire aza kolela tango nyoso. Banonga na bota. Banonga na bota bakenda wapi. Kasibana bayoki kolela ya mama Zaire. Ma telemi ya mbalawe ya biki ya mbalawe foto biki sa. Mama Zaire esika za konyokoma. Esika baza kosasaye mutu na moyi. Esika lobine za kosupa na mikolo nyoso. Merci na bino baso. Ba oyu bozolo baketo choku mungele loko moko. To bebi sa te po balinga kiba koti sa biso. Na mbulu ya na bango. Ba distraction na bango. Elinga kye koma poto poto. Merci, merci mingi Jean-Pierre Bemba ndon dimia le bité omikitisi egwe omikitisi egwe omikitisi kona mboka nayo kona bande konayo. Merci ndongo dimia le bité botike la bango estade bango ba mona ngolo kola diama bakenda kuna tika biso to kenda libanda po biso to zoluka eloko kaka moko. Mbela ya bana mboka ba yoka ongai egwe Jean-Pierre Bemba naza komema yango nande konangai nande konangai mate fayim madidi president eni to soki to sali to boya e toko bana mboka bakoyoka te biso to komemela bango liboso na bango merci mingi ndenge bosali bosungela bango kuna bosundwela bango kuna na stade kuna basala basala ba losambo na bango ya majabulu ezali ya bazabulu bakenda kosambela kuna bokomona bakotikala na soni po bato bakozala kuna te. Boko mono, bosali pe malamu, po balinga ki kola kisabi ke bato batoni na balabala wana, kote estade wana ezali bato baye na eglize ya mokuna. Bosali malamu, ndenge bondimi boya na nini na sateleze, boko totala na lokuna soti bakozala na bato ebele, bakoleka bato, bako yako yamba, ndeko na bango, Jean-Pierre Bemba, egwe. Boye bini, Kongo egwe. Somo tayebi mutuya ya Kongo wana te. Motu na ezali la enigi koloba nini. Ya moto zali koloba. Tala loko la mwana elenge mwasi. Elenge mwasi mwana angula zomi na misato.
bandeko biso tokola bongo te ata na ntango mobutu toyoka histoire ya ndenge oyo to esalami oyo toyoki yango ke milenge mibali bazwa droge batiela ndeko na bango ya mwasi jeune fille bakomi na nivo ya mabe bake kobebisa mwana wana biso tokola bongo te biso bamama moseka nga mama moseka nazalaki okoa mwasi mobali nazaozala baninga na bapenza ya batikako na klasi to na kartier ngazaka kotambwa na bana mibali nazalaki okola mobali nazomata banjete bamanga nini soki nasiliki na ndako na kolala na ndako te nakomata na manga nake kolala lokwa bayebakanga bakotikanga ti motema nange ekokita ndenge nakokita na se na kotina nakinaa kolala epa na bato te namatika na manga na lopango na biso nazalaka sombo na mati nake kolala likolo wana me okomona ozota na groupe ya bana mibali jamai bazala makanisi ke ndeko na biso ya mwasi tozali na ye toke komela bakoka ata basikre na libanda mpo biso na ntango wana motamwana okokokota na bare te tozosomaka basikre ya njela kaka okokokota ata na bare te okena osomba asikre mokolo bale ekuta kolinga oti ata pa na kati ya lopango te ntango wana bitokatokatokatoka we mama yo mama bafingi yo olingi kolukila na makambo bima eluka toyebaka tokendaka kuna na bababare te me bokosala na bandeko na ya mibali mesoki bosisi kosakana bosakani bosololi bakokutu bakozwa nde bake kotika yo baye kotika oti na porte mwana mpe tata na ntango mosusu abimi boni boye kotika ndeko na bino ya mwasi ye toye kotika ye obozeka bakartier mamakome bamongo baolinga baya kotika yo ti na porte ya ndako bizalelo yo ewuti wapi ti na nivo ya bana ya bambula wana bazwa makanisi ya kozwa droge kotiela ndeko na bango ya mwasi mwana ya 13 ans mpe kobebisa mwana banda balobaki boyebi likambo esalami soki ezaki na poto awa nda ba erope mobimba na batelevizio erope mobimba na batelevizio baza kolobela yango bajournal ekomi nda bana wana baluki bango so bakanga bango to bakimakimende baza koluka bango so bazwa bango me epa na biso boyoki ata guvernema ya Félix Tshilombo elobeli yango boyoki ata un président soki ezaki mobutu ntango mobutu azalaka lokuta mabi eza tokotuta tolo te na likambo oyo bolingaki koyoka ye kaka nie nie o nie bamama ya bana bamama batata bilenge basi bilenge mibali alingaki koleka ye moko aya koloba ndenge alobaka likambo oyo ewuti wapi bokanga ndeko na bino ya mwasi bosala ye makambo ya mabe alingaka pesa motindo baluka bana wana epi so bamonaki bana te balingaki bakamata bamama na bango balakisa esika babombi bana na bango me wapi Félix Tshilombo wapi oyo bino bokomi kopesa po ekoma kaka la première dame lopoto yango bolinga na mpoka toboka ta na bapoto wana bafrance bakolo munoko bafrançais bakolo munoko babelge mokolo munoko ya francais toyoka ta moko moko babengaka te la première dame ya nani ya macron emmanuel macron toyoka te toyokakaka babengaka ye madame kombo na ye kombo oyo alati ya mobali na ye oyo bino bokumisi la première dame lisusu ekomi la première dame oyo bayela biso na bamakambo biso kochange mama toinete biso tobenga ye la première dame te na lokumu na biso na kutimi na biso toza kobenga ye ka mama toinete mama sese soo tobenga mama mobutu te mingi tobenga ye mama sese mama bobila dawa ndenge tozalaki kobenga bango jamai ata moko moko toate la première dame biso nyonso tozali la première dame biso nyonso tozali basi eza te ka moto oyo mobali yende soki akomi président yende babengela nonn biso nyonso po biso nyonso tobotaka biso nyonso tosimbaka bana wapi mwasi oyo akemaki mbango ake na mboka na ye na burundi ake kobina
Ake kopina, pota la na, pota li video wana, balobi wazali Zairoaz. Nga Zairoaz na kila mboka, na kwa kata kopina, ebina ina bambuki. Tala ndenga uti kopina, na munoko, na bango, nchembo ya munoko, na bango ndenga zako tuta kopina. Akimi mbangu kwa kina koloko, tobana na mboka na ya village, kuna bando ya bandeko na ya ba kuze na ya ba, ya ba kuze na ya ba tatamasi na ya ba noko na ya village na ya kuna, haya kukwati sabango na mboka na biso, pour ba koma tang ba ko vanda na 5 ans na 5 kg ba ko ba ko sabiso to ko tika ba ko ti 5 ans bana na ba tika la pepele ba koma ba kongole apeta ma kokola ka ba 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 kida bana na biso ba koma lokola ba koko na bango ba kotela biso na 1959 boyebi ba to ba ko sala biso ba makambo ya makasi oyo ba za ko boma biso ba ko sakana na biso ba lata peza ba kombo ba utu yo ba ya na 1959 oyo batonda na Kivu Bukavu balata na bakombo ya bandeko na biso ya Kivu ya Bukavu me lokola biso bato na biso ya Kivu oyo bamosusu balingi kotiaka bango mosepita bite biso bilonge na bomoni lelonge na zali kutu pate babunga na kate ha mwa basakani lokola na pesakani dakisa kwa mutu nyoso yabi mwa basakani bwebite mwa basakani bota lelongi naye azali rwande kutu bota la ye bien. Bamo susana se to tangi bango ba se ba rwande ba rwanya so mubela yebanya ti azali rwande tochi hein Vitala Kamerhela so ke zaka ki mo conducteur président mo reng banda bi sali kamboya ya Vitala Kamerhela nda vanda pepele nda koma da ba yebita ti azali rwande mais njo nda azali rwande utu ba o ba kote la biso botala bato ko benga sai sai yo sai sai ngana bandu ko bango sai sai yo yazali oyo akosala ba théâtre oyo akomina ndako a piscine bato basala kala na théâtre ba papa na biso ba dubo ba kufa no ya tikalo ba pese bo konso ko monena ni susu kimanga batama mobutu bazaka tana ndako ba piscine tanda ko kaka ya kosomba pamo bazaka na ngo metanda sai sai ndega komina ndako ya monene ya piscine et puis moto kaya leti akuma kande ko opesa ka baninga ba théâtre ko opesa ka bango bambongo mwana ba rwande mota la miso na ye mota la ndenge ya fali mota la ti rwande ne bibi ndenge ya ye munene mais ezalaki ko bomba la nayo tango ezalaki nje to mike mike siko ebimi malamu azali ke mwana ba rwande ba rwande ba ko kotela biso baza ko landa bana na bango moko so bebi ke mwana wana abotama mama na tata na ye rwande mama na ye rwandaise mama tata na ye kongole po biso na tango ya ba tata na biso na ba tango ya bakulutu na biso jamais mwasi Zairoaz azalaka na fiere jamais abala biso basi fami Zairoaz na bambula na bano bakobenga bo babotami na 1950 ba 50 keke ba 60 oyo mama na ye rwandaise tata na ye kaka kongole okoyoka tabi mama na ye Zairoaz e tata na ye azali rwande tozalaka na kotona tozalaka na lolendo atako bandeko na biso bazengambo ya njela ya Brasa tobala na bango ebele te moko okomata mosupu okutalika okutika ndeko mwa Zairoaz obi abali moto ya Brasa bi yepe atandi etula amona mibali te me bangole bakomi kobala bandeko na biso sikoyo ebele mpona souffrance jamais mwana mwasi ya angolaise akeko mwana mwasi ya Zairoaz tena kobana na Angola bakabinda banini abala kuna rale akeya azonga kaka na mboka na ye ayekobala ka mwana mboka souffrance eleki ndenge bakopona lisusu te bakomi kobala na bandeko na biso babali bandeko na biso bazairoaz babali barwande nkelekele ngai nabi kele bandeko na pardon kele botaka mbelwa tala mobela ndenge azali tala modele azali na bamilio tala ndenge azali kukukuku tala ndenge modele azali
Tala wako benga vitara kamerera. Tala akomi kutu nalo kamwa mkeo soki mwa sinye ndemo tazo pesi ne mama futa. Akomi mwa eloge komi kubi mama futa. Eza la kaka ya kukauka ya kukauka. Tere ka kukuku. Atala tela mba. Doke angenga kate. Mwana mwa su wana. Toyoke afotari mwana kabike. Mwa se ba vye. Mwana ba vye na treza. Meme. Oyo tozo benga mwana mwasi oyo po mwana benga bango ba mamate po ba limite ba mamate tozo benga bango po ba sebasi tozo benga bango bana basi oyo mwana mwasi oyo live lembe oyo Zimbabwe oyo na kotika kaka yango te ti mboka kokanga wanga na woluba kaka ti po nazaka na yango na moto na nga fwasi po bo ba yebisanga na yebi bango te bango pe ba yebinga te kukuta naka ndenge to kuta naka ndena simba kabye zali ya solo mwana mwati yoyo bako benga Olive Lembe na kanisi bato mingi bakoma kiko banga wapana ba viole kwa apesa ka motini wabiki motuwa sali soka sali viole babuwa kina prison soko sali viole bakangio diza na prison bapesa kutu diza ukoti na makala me mama uyu ayo kike ba viole mwana ya treza mwanya tako kosula seke boye babato wana bazali ba okipa seke boye bake mwana mwasi wana bako benga Denise Nyakeru azali irondere azali moto ya musala ya Paul Kagame ya mwake ndaki kupesa rapport Paul Kagame pe apesa ye rapport basa pesi edenga kosala kuno zali fo mizala penda ko mila kisate bayeba ba pesi penda kisamone kwa ipolitika nambe oyeba ka politika nambe azali nde kuna yo na yebi bomoni amila kisate pe amesa sala ti azala kaka ba musuba za kaka si ya bia zali mwana muze na musuba ndi makutu te ba ndi kuna mangoba za ko lisa kwa example president Honoré Banda ayebi saba ngo tata na ekombo mama na ya peta histoire ba musuku kwa ndi makate ba benga kae kaka mtoto wetu ya Katanga mtoto wetu wa Katanga yope sala na libanga kola ki sata bio zali ozali Rwanda ou ozali Rwanda Burundi tuchi tala esikani tokomi ya moto kosenga na bateko na biso tokomi na suka to baka na mon côté tokomi na suka to sa ela yango likambo oyo esami na mboka na biso ezali ata tosenga ndindisa te meme ndenge boza koloba keto kozela Jean Pierre Bembaya akoloba eloko nini akosala nini wi boke na koyoka me botia na moto na bino tele biko apesa bino ndindisa te bobima libanda bobima libanda bosala soulèvement populaire to bengana na bato wana boyebi yango eza eloko susu bayebisa bino te boyebi yango moto ya koboma bino boyebi bato bako sasa bino boyebi bato bako konja mboka na bino ezali eloko ata moko motu moko aleka yebisa bino te alike bolata kanda po tobengana na bato wana bolata kanda te bozali komono na miso boyebi yango biake mboka na biso baokonja yango mboka na biso baokipe yango totiaka okipasio po soki tozo bako konja ata msusu ba msusu ba ningala eza koleka bango na matoyi po okipasio ezali kokonja utakonji yo boumbu bosonga ata bike tango bokokoma kuna ote toleke ndaki kuna tokazaki ke Jean Pierre Bemba pe akopesa biso modorde kozalaka na ngote po boyebi basa yebi si bino ndakisa nyonso na ndenge ke bobima po tobengana na bato wana yango na kosenga na bandeko na ngai bino bokobima lobi bino bokobima le 30 tala moto yo kotambola na ye tala moto ya zali na opene pene ata boza kokima mbangu ata boza kokenda molongo sombur tala yo ya pene pene omoni ye na macheti omoni ye na kanifi omoni ye na molangi
signale baninga na yoboka nga yobokwela ema ntango wana so ikobo mabobo mayona so kibobota lipembeli emokona ozimbo na yana pebo tubie kaka o bino bole kibango kwabo komanda muni mdeba to makome koloba mapanteli bango mapesi bango ba machete mapesi bango ba beli mapesi bango nini mapesi bango nini bakoyana yango me bino bole ki ebele ba o mapesi bango ba leki bino ebele te bahoya bakabeli bango macheti wana na bambeli to na milangi bapasori po baya kotuba kabino baleki bino na motango te bahoya na bazali o bato ba kufila mo 200 francs mo 1000 francs mo 500 francs bo moni ye bo beta ye na na bobo mo ye bobo ko ba bo makande ko na biso ba o bo mango bikolonyo mwana na mwana lelo kobima oyo zali na epene pene ye bazali nani tala ye malamu bo moni ndenge bozulaki bango mayele pona kokenda na sika ba bana na biso bayini ba etudia ba bengisaki Mate Fayou president Eli babengi saki ye ba itidia bo moni tam ba mbaki ba kokoti sa ba mbeli ba kosaba pa mbanda leki a expliquer ke balingi ba sala di kambo moko ba kokota na ba mbeli ba kolata civil ba kosala po ba boma ba kotia ba mbeli tango ozi motindo ke tango ya kokota na kati boto nyonso bo kontrole na kanisi ba yake na tango ba moni ba kosaba zonga ki sima mwaye ba kote sute po bo kontrola ki bango bo kontrola li bango tina se bakoti bo kontrole bango bia ta tango eleki pouvi ke to kontrole bango pona kokota na kati bo moni bo sadaki president Eli Mate Fayulu Madidi asali conference na bino elekaki malamu mobulu esalaki te po oyeba bobiki obino bobika kape mingi bobiki pe obino bandeko na biso baoyo bokomundela mboka bopesaka mokako swa na president Honoré Mbanda parce que ye nde azali moto akengelaka bino ye moto azali bobateli na bino azali elokola moto oyo tobengaka mobokoli babibwele president Honoré Mbanda azali mobokoli ya bibwele parce que mobokoli oyo abokolaka bibwele na ye alingaka te ebwele na ye moko na zamba nyoka ebia ye to nyama moko ebia ye azaka tuju kokengela bango kobima kote bango ayebi motango bazali kokota na zamba azali na bango na bambwa na ye wana bambwa baza kokengela na ye moko soki alingi kozonga alobi na bambwa u bambwa babandi kozongisa banyama wana elingi koloba president Honoré Mbanda azali oyo moto akokengelaka babibwele yango nde banani biso peuple bana ya Congo bana ya Zaire parce que soki yazalaka te nda ebele basila kokufa bamoni papa na biso etinwa molumba ata kufi soki bapoisonaki ye soki nini biso tokoloba oyo tomoni libanda mpo biso toloba likambo aliwanga linalingaka nana betabeta boyo te tokoloba oyo toyoki abiki abelaki aye na lopitali akufi me soki ezalaki mokengeli ya babibwele wana te oyo tokobenga president Honoré Mbanda papa na biso echeni wa molumba ndatika biso kala nda baboma ye na epolitika nambo oyo mwana na ye asaboti liwa ya tata na ye asaboti maloba ya tata na ye ya lobi te oyo lobi nga kuna te ya kobinge na mosusu ndenge moko oyo bayinaki basala Mate Fayulu ezoka lekaki mbangu te tolingaki tozala pita mosu bangaki bakenda lokola bameme bakomi kuna bakomi kotubatuba bandeko na biso bambeli koboma bango tolingaki toperde me botala mokolo wana ata moto moko azokoki te moto moko akufaki te parce que mokengeli ya babibwele alekaki kobelela aza kokengela bibwele na ye
ndenge moko pona nini biso bandeko na biso tolingi kosaela oyo ndeko na biso papa na biso mokonji na biso ya pariko nga na bamokonji na biso ya pariko president Honoré Mpanga mpo mosusu na biso mokonji na biso oyo bayina ye bakoya kolobaka ya ndenge nabengaka ye président ya ngai ya lingomba na biso ya resista ya biso ya pareko nde nabengaka ye président soki biso totosaka oyo yalekaka koyebisa biso na nyonso tokomi na yango lelo oyo ndatoze na ya ndatokomi te na baoyo bakokufa meme mwana oyo ya 13 bauti kosala ye bosamboli bosali te nda mwana na basali ye te mpo biso bana mboka tozali matoi mangongi mangongi mama mosakalimba yalobaka ntango nyonso matoi mangongi soki tosalelaka oyo yalobaka nda tosilana kala na bato wana nda ebotami boyte nde batonda lisusu ya koleka boyebi bakomi ebele ntango yalobaki te bandeko na ngai baana na ngai totelema na ntango oyo nano ekomi nano na nivo ya likolo te soki ekomi ndenge baza kosopa ekozala na biso mpasi mpona kobengana na bato wana mais soki toyokaka ye bandakala wana nda tobengana na bato wana bandakala ne nzambe ye moko ayebi tato mpe mpo toyeba bato ya mabe mpo tokela bango te mpo toyngai tokenda mpe na bameme mosusu bababa lisusu nda makambo sami na mboka na biso metala ndenge bakobimaka moko moko lokola bamoise katumbi moko moko lokola bakobenga mbisi kana kobenga ye mbisi soki mbusi nyamusi mbisi wana burunde wana bakotela biso biso dokala tala matame tondi na elongi na ye biso biso dokana biso tozalaka bongo te biso basi mibali tozalaka na bilongi wana te bilongi kukulukuku wana bilongi etondi misuni wana bawutu oyo bakotela biso kala mo baza lokola biso mpo lokwa bino bolinga koyeba bango te bambusi yoka kombo mbusi nyamusi mbusi nyamusi nyamusi lokwana nyamusi nyamusi nyage nani oyo mwasi na oyo ya nani ya Felisi Chilombo Denisi Nyakeru boyaka nyamusi Nyakeru tangelanga kombo ya nyamusi na kati ya Kivu na Kivu Bukavu wana soki ko nini mboka wana babengelaka kombo ali ebenganaka na munoko na biso na eloko moko na kombo ya lata wana nyamusi botangela biso mbusi nyamusi bakotela biso bayebela biso kolatela bakombo mpona nini biso bana mboka tolinga koye kososolo te biso bakombo na biso elatamaka na ebengeli na eloko ya mboka na biso mangbau boyoki mangbau papa ngbanda komona ye ngbanda mongbandi soki okika ngbanda oyebi kaka mongbandi mangbau mbusa omoni bakombo na biso moseka limbaya moto soki ayoki ka limbaya akotunda ta kotuna te mbusa wana okei na bakongo kuna matondo mbala moko kotuna te matondo mokongo okei na kote ao zaire kuna topoke lokele baati machozi oyebi kaka batakisangani lokele topoke etofe itufe topoke lokele topoke na lokele minoko na bango ezalaka ezali bamo mingi ezali ndenge moko me mpe balatana bakombo litofe okoyoka litofe oyebike motopoke obe lokele okela bandeko na biso na bamongo yoka bakombo na bango
kola to bango ekoteli na munoko na bango evoloko ekoteli na munoko na mboka na bango ebikamba na moko mongo soki to bito tange la bino baboka na biso nyonso ndenge balataka bakombo elata na kana na minoko na biso na eloko na biso mais tala baoyo bakoli alobi ke ngai nazali moto ya Kivu parce que na Kivu mingi bamizilima bakota kuna mingi bafamili mingi balata bakombo ya bamizilima mais toyeba la mazan ba mizilima kote ya ni Kivu bakomo na mamu mingi ezalaka amisi la mazani bakombo na mususu na sobota na bakombo na bato ya Kivu kuna rasola biki na zala makombo na almazani niko mtu akindu niko mtu nazala mtu akivu mtu mukavu ipi basi na bakombo na ngoso kitana makobenga obika mtu ya bato ya ngambo kuna me ba okipa ba yebe ni miso ko langwe la miso ba yebi ba mboko ba koki ko lata mboko komo ko ba kontrola kangote ezali mboka mi balo e basakani na bakombo to ba kisasu na katanga kasai mboka na biso kuna Kivu Bukavu Kindu Manyema kuna babeni Butembo ko ba koto kuna kala to yuki ba espoir ni ba bitela biso ndenge ba koto kala kala ba baluka banda kala wo papa banda batu na biso ba changer akutu ba batia ba longoli mwana mboka chef kutinye ba kamati Rwanda tuti wana batia yebana mboka ba telema ekoma kali kama tina lelo azalaka mwana na kufi ende mutazo kutinye kaka me atika la seko ta zwabe tu bute po ya nini parce que soki qui va koko na biso bazalaka kopesa oya zala kumu nde mama moseka bengaka biso te bengaka kumu ngai bakaba ba chef kutinye wana ba memela biso biso za ba chef kutinye biso kumu nake pa na kumu iki aone pa ke kumu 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 aza moto yo aza na miso mine kumu asa moto ya batelaka mabele kumu asali moto ya batelaka mboka na ye bana na ye na kalisi bomona kita mbuta za laki ndenge za laki na bakumu na biso soki likambo ningi andia sala likambo bato ya liboso ake na komono bango ezalaka za komu kwenda komono bakumu likambo ningi na sala bo bona bobino omoni bo bango nde bakota elango tato bakobana mi zonga ye zongela biso lisusu bapesi oyo bakopesa oui ou bien non lelo yo eske biso na mboka na biso vraiment bakumu oto komono bango bakobatela mboka te bakobatela kumu ya mabele na biso te bakoyeba bike oyo azali okipa me bakoya kopesa ye symbole ya mboka na biso basimbisi ye na maboko pe ayebi ntango aza kopesa ye symbole wana ayebi azali Rwanda azali tuti tala ndenge toteki mboka bongo bakoko na biso basimika te bongo bakoko na biso bapesa biso mokongo te bongo nzambe na biso azala na kanda te oyo asopeli biso bakita nyonso biloko nyonso wana biso tomoni yango pamba akage miso kasi tata ya mwana azalaka toujours mama ya mwana azalaka toujours ata aza na kanda ndenge nini suka na yango akitisaka po azali mama tata nzambe ya bakoko na biso nzambe pe oya biso asili kotelemisa babilenge basi bilenge mibali bomona oyo bakobunda sikoyo na mboka bazali bana oyo biso toboti bango bilenge bana ya ba 20 ans bana ya ba 30 ans
mosusu na 40 ans de bakobundela bana ya 20 ans bana 10 ya 20 ans bango bakobundela mboka na bango po balingi batikala na na bokuya wana te batelemeli po tobunda bana mboka ngonga ebeleli ngonga ekoki tango elingi etana butu eyindi kasi ntongo elingi etanela biso bana mboka tozali lokola soso ya 3h du matin oyo abelelaka kokolio koko tala bakoko na biso ndenge bazalaka na mayele bakoko na biso bazalaka na montre te bakoko na biso bazalaka ngonga te meme biso mama mosika olimba na koloba biso na Kisangani biso zotala bamontre te batata na biso nde bazalaka kolakisa biso otelemi na libanda boye moi bo otomboli loboko na yo bo elili moboko nyonso oyebi ke ah tosokomi 12h 12h20 12h30 tamosuka elingi na yoka otelemi mobimba oanga na koloba moto mosa oyebi mama mosika ni bazoloba biso tozotala ngonga na biso na bililingi na biso obimi na ndako okemba moko obimi libanda otelemi tout droit otemi boye omoni elilingi na yo oso oyebi e tokomi 11h tokomi 10h okimi mbangu so bawe batoza na classe après midi toza koyeba ngonga po mpe okoyi mpe okomi mpe okozala na retard te ozwi na moko na otomboli yango boye otali mpenza e tokomi 10h tokomi 11h ah lere pusana biso tozalaka kotala bamotre te parce que batata na biso bazalaka kolakisa biso ndenge batata na bango bakoko na bango balakisa biso balakisa bango bayebaka bangonga ntan mosusu akotelema bo bakoko baza kolakisa batata balakisa biso abike soko omoni moi ewuti boye so moni ezokenda bo eke kolala donc butu elingi kokota meme minyato ya likolo oyo batata okona bima natongosabi yaka omoni monyoto kuna ezali bo osomona yango omoni kuna nde bazala kolakisa biso bamindele baye bamoni bakoko na biso balekaka mayele baye kobebisa nyonso biso mpe bana mboka nayebi te oyo basala biso oyo eloko ya biso moko ekolo mosusu baza kosepela na yango ekolo mosusu eza kosepela kolata na biso ekolo mosusu ekosepela na suki na biso ekolo mosusu ezosepela ndenge tokanga maputa na mito biso toboi yango biso landi oyo ya bamindele ozomona elenge mwasi ndeko nanga elenge mwasi soko ozolanda mama moseka limbaya epesinga motema mpasi natali ata video wana te natali ata emission wana te esalinga motema mpasi ya komona mwana mwasi akova na liboso ya bandeko na ye mibale ake kolatela bango eteni ya coupe mibelo nyonso polele mabolongolo nyonso polele na pe na ndenge ya malamu akomi nde kotia maboko na ye boye me tika yango polele bamona yo tala esika tokomi na mokili mobimba mama na yo too koko na yo too doko na yo too ndeko na yo mobali oyo ndeko na yo bobimi tata moko mama moko too ndeko na yo ya mwasi abala mobali too tata mwasi na mobali ya tata mwasi na yo to tata leki na yo to tata na yo akenda kofungola afungoli mpe boake komona mwana na ye ya mwasi bibelo na ye eske totala baninga na biso banigeria otala ndakisa banigeria bango kutu bapekisa bango bapatalo te bango bokoko na bango basanganisa kolata bajambala kolata bapatalo kolata bakupe kolata barobe kolata maputa na bango ndenge balingaka ya bosali te lokolo ya biso toyo kaka lobilobi ya bamoboto alongoi balongoli otatisite na biso alebana bozonga bapatalo bakilote bozonga mabele polele ezali sone
au commun à moi la moisi njoto minene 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 et va au sopana kendo tala eloko ya lak tala okipa ndeke ayoko bebisa otatisite na biso ezali na son meme biso na bakatango nyoso meme biso yotobala ba mindele tozala ki kola po bino bobila te yo bino bokola ta te jamais nalingi mokokola ta robe nanga penza na se na kola ta patalo ya malamu po biso lokwa tozaka na bakarte tobala ba mindele na kati ya carte citoyenne na ngai kombo ya mobali na ngai ezali proton ezali soki ali nakutani na gendarme na lakisi bo batiki yo parce que ozali na oze marie obali étranger oze capable ya kolata bilamba wana me tozali kokomba nzoto na biso maputa toza kota na baboati na badisco biso maputa na beti lipota mwa femme zairoise nakangi lokwa biso tobi kolata te nakangi lizita na nga ya se nakangi lizita ya likolo na tomboli nakangi lizita tato mosusu na kangi yango na moto tozomi na pe ba disco makambo il faut to longola mboka na biso basambwisi kosambwisa po yo mwana mwasi soko sokoli bibero na yo bandeko na bakomono ko yango lisusu te ni mama na yo mama komono oui soko ningi obota toze malaki mais ezali tabi bozebe kovandela mama na po tombolaka makolo nyonso te mama na ngai atuka soko za kolanda na lobi na loye pesi nga motema pasi na bandeko na biso ya mibali mokoki koloba na ndeko na mina tetele miso tozali bandeko na yo ya mibali na miso ya mokili mobe bakotala zonga ta tina kolata elamba ya malamu lata ta elamba okitisa soko oyo soni mibelo nyonso libanta mawa totelema likama monene ezali liboso na miso na biso totelema po tobengana na bato wana tokoki kobanga te bango nde bazala kobanga botala bazali kobanga soki bozali mosusu nde bososa ya solo so biso ozalaki na bokasi te bakoki kobimisa bamakambo bakokale biso boyo te bakoki kofutafuta bambongo te ke bapesa bamasheti bapesa bato wana ke babanda kopapa bato bakota na kati babanda koboma bato mpo babwaki balobabi te ezali matinani président Elie Martin Fayu ezali Jean Pierre Bemba ezali bato alamuka bango nde babomi bato wana bayaki na mashete bato basalisa bango tala likambo oyo kipa azalingi kosala me na kozongisa mwana mobali oyo ya bimi lelo soki yalingi mpe ayeba na lokola nani fis mokoko po zairwa congolais na bakutu kongore yalingaka te moninga ye yasi akomi koyokana boye mpe aluka mpe ayebana me na koyebisa yo mwa elokoloko ya mwana mobali oyo akomi na UDPS oyo soki bakobenga mpona kotanga nkombo mponga na lobaka tanga eloko na nkombo na ye moto na nkombo na ye nyama na nkombo na ye soki azali nyama yango nani chimbiriki benga ye ka na nkombo na ye chimbiriki moto benga ye ka na nkombo na ye mwana mobali keba likambo ya politike basakanaka na yango te sito ya mboka sutu likambo ya mboka bongisa lolemu na yo mwana batela lolemu na yo kozala na sentiment te mpo oyeba bike ndenge naza koloba bonga na yebi batela lolemu na yo parce que biso tozali bana bakolo mabele wana soki mboko ekangwami bavideo nyonso tobanda kozongisa moko totala bato oyo baza kolinga kobomwa bitumbo oyo tolingi tobengana baokipa bino bozali kosuteni baokipa mpo mokonji na bino ya UDPS Félix Tshilombo akomi mokonji oyo banome ye konome bokoyoka ta soni te mpo bosila soni bino bozalaki bato boloba te bato ya UDPS ya Tshilombo moto oyo azwi 15% banome ye konome mokili mobimba bayebi
na mwana ya bota mi lelo pe a yebi bozo yoka soni tebo ngibo jipa soni wana bongo yombo e loko loko soki uuti ko bimela wapi soki ni nusuni yo uuti ko bimela tumona yona IDPS te soko sape na IDPS nde tumona yote yaka na likambo ya bosembo kosa ta likambo mosusu me likambo ya mabele te likambo ya mabele te tango yo ya oza koleka oza koya koloba zalaka na ba epreve po ba kolandaka yo mpo yo yo za koloba e soki esalami pe batona kwa bazali ba voyu bazali ba ba okipa bakangi bana mboka babomi bana mboka basali bango mabe ezali na moto na yo oyo lingo ba bakobenga lamuka na lingomba ya MRC SDT, na lingomba ya ya nani ya matefa yu ezaka kombo yango na bosani kombo yango SID ebotami sikoyo me mokole ya lingomba na toyebi ye abanda mosala ya politike ebanda kala alors tika koya kokosa soko zena eloko ya kolobate kanga bibebu na yo tika kozala sentima ya liboma sentima ya fu sentima ya bozoba na kanisa soko landi ni na video na tala komatele bande kono ndenge baza kotongisela yo soko zali mosusu ozali moto sosola la tango wana ke oyo nga na lobi ekosambusa ngai oza koya koleka lobi ke lamuka bakaboli macheti na bato na bango po baboma ba papa bato baboma bato mwana oyo ya IDPS babenga Charles soki Charles pe batio abe ya zali abe wapi kota kama moto yango koli mboka yango boyo mboka yango ata moto asankati na komi kotelema koloba lokola komi ekomi nini o bandeko ekomi nini kanga mpanga na yo tala kanga mpanga na yo toza koloba na yo okanga mpanga na yo na lokuto zoya na yango bisi mokoko ayaka koloba makambo na ye mosusu biso bamoso bakoma kososola bike mwana wana makamoso aza koya na yango so bososoli aza koyopesa nde mesage me azali na makambo na ye me azali na bolole ya bozobo oyo okomi koya na yango ya lokuta te ya mabe eza likambo monene na tangi kombo na yo na kati ya radio TV bosembo mama mosekali mpaya soko koleka ofinganga mpo bomesana kofinga bomesana kokosi na makambo na kati ya lingomba ya MRC lingomba ya lamuka sauvage bazalaka te bazali na tasio ke bakumba macheti te baki na kopapa bandeko na bango bazali nango na moto na bango te bazali na tasio tobengana na baokipa na mabele na biso ezali pasi na lolenge ya komono bino bolobi bozwi pouvoir me tozo kokamwa bolingi bato mosusu baloba te bino bozalaka libanda te nani azalaka kopekisa bino na limete wana bozalaka butu na moi na limete boza kosala makambo na bino bozali na matonge bozali na funa bozali na ngaba bozali na batale partout botondisa basiane na bino ya kotelema ya kolobaka mpongo baninga na bino bamata koloba ekomi ngambo mwa eloko soki auti kodusola wapi kata so botalaka mwa moto yango eteni yamo eteni mpo biloko epesaka nga kanda nazala ta penepena na fina mpenza ekofina boni boyo pokoma osaka na mboka yango ndenge nini boni boyo toza kotikela bino toza komona bino boze bilombe boze bilombe te soki bozalaki bilombe kobengana na bato oyo baza kokare mokonti na bino azali ekpokobo po mama mosekalimba yalwaka ekpokobo
na lingala e ekpoko bo ndiko lo bamini e carton vide ezanga mbumalimeti na kati ya komi suba mbuza to bengaka eza la tono ezali to benga o ekpoko bo donc eloko moko ezali na kati te botele melande i politika na bo ya kangi pouvoir na bino ezali na ngona maboko si mois yango sans motoba yango oyo eloko moko eza ko sala mate bokomi nde ko carré bato bako bazo ki bazo sala mosala na bango pona ko benga na ba ba ki pa botelemela bango oyo kakana no soni oyeba ngana lubaka ngo tango nyoso jour to ko kangola mboka na biso le kuta ma bebi so ba mama to ko telemela lokola elenge leki na ngai ya mwasi na monya zali leki na ngai ko biso biso ngana koloba biso bangala tomitiaka leki te pona moni yo te pona ye na moni yo te natiaka kabio yaya na ngai non biso tozala kabongo te ngana kobenga yo leki me soki yo moni kabiki ngana za kurutu na bite yo zali leki ngana zali kurutu pour bamo suso komona kati na kati ya ba radio okoyoka oya yana nga yo mono yete yo yebi eto bambie kamba moko ya yana nkai biso na koloba a general bangala po biso to baka bangala to lia kanyama ya mokongo te to zala kapolele liboso ezala mwasi ezala mobali biso zala kapolele polele tolobaka polele tala lokola elenge ya mwasi oyo bakobenga Osea di Congo ndenge aza kobundela mboka mama aza kobundela mabele na ye mpona pasi oyo eza kosala mboka na biso ba mama ya loleke tenge wana parce que aza kobundela po mboka na ye bongo azala malamu ndenge lokola ba mama moseka libaya toza kobundela tina lelo tobi tokoleba te ngai yo nalobaka ntango nyonso oyo atelemisa ngai moliakisi nzela oyo atelemisanga bambula na bambula ndenge azali kaka ngwi nga mpe nazali kaka ngwi mokolo ya kosala pengwama biso nde mama mosika moto ya liboso na kotemela yo abinjawo emani mai njawo maima yo telemisaki biso ebandi boni po biso nde tokotelemela ye liboso po biso tozali bongo me bino bato ya UDPS bomoni polele moto na bino banome ye konome moto na bino azali esclave ya barwande moto na bino azali mowumbu ya barwande tala ndenge azoki na kolambolaka bango makolo na bango bakomisi ye batieli yango na monoko esika nyonso koleka ifopesa nakopesa homage na ekoma yango lopoto français ekoma na monoko esika nyonso akumisaka ipolitika nami na se wana ntango bapesi mokongo baza koseka bitala bolole oyo tala bolole oyo azaka nde bolole oyo bakabi bolole toloba nano likambo oyo esalami na bino bato ya UDPS po soki tozotanga baluba bandeko na biso mosusu bamonaka pasi tobongisa langage wana po bakolo mabele oyo balinga mboka na bango baluba oyo balinga mboka na bango oyabiki azali 100% mwana mboka moluba tata na tata mama na mama koko na koko baza kobundela mabele wana baza na kati ya bolole oyo ya mwa lingomba moke oyo te mwatobebwani mwa lingomba moke oyo ya famile oyo esangani elokoti bato oyo oyo bazali bulo oyo bazanga mayele oyo aza komona pasi te lokola bakobenga ye sole soki okini kotala te esika kolala soki alalaka wapi
kena kota le sika tamu sika vandaka meta landenge azako finga koloba makambo oye zanga lokuta bike poka na zwa lokumu pona matsa me mwana ozokota na libulu tala lulenge wana esengeli toli mpoka na biso ya mwana tongi koloba poso ki tolobi ke baluba non baluba jo sote ba dekona kai bande kona biso baluba ebele to munda kana bango bitumba to zina bango na kati ya pareko to munda kana bango bitumba bale mbaka te to bana na bango banda kala so na bana na tanga bakomola na tanga bakomola to kolala mpongia bo ba bunda ka bitumba oyo banda to banda sima ya mokonti na biso president honoré Manda baluba 100% akopete do chiluba wo butai pe dabi moluba ne lokola baluba ka mosepi moko soki ezwi makila mosepi nyoso ezwi yango koto koto wana eza kokwela bande konanga baluba ne bazali baluba bango nyoso ete boye baka ngana kokondola kango mikolo nyoso sauvage ya bato ya IDPS ya limete mama na ngabo yoka nga bande konanga bino bato bakokoma bakonji fumo kanga motema kombo ya IDPS foto bosa na yango ezali kombo yoko banda kopesa kabiso kanda po IDPS ebomi biso esasi biso eteki mboka tolo banani mota bandaki tata ya Chilombo na mama ya Chilombo Tshisekedi wa Mulumba teka mboka na biso banda kala soki boyebaka te Tshisekedi wa Mulumba moto atelemaka na mboka na biso aboyi akoloba bibotika bandeko na biso bakota ba, wana baze bandeko na biso bobosa nyango tanga fungola kanjela ke barwande bakota baze bandeko na biso Tshisekedi wa Mulumba kumaka kokenda na yena na Kigali kolia komela kuna boko sana taza na kanaba na bota pe na ba abota pe bana na ba famille rwandaise azala kanaba na ba rwandais asali mosala ya ba mindere ya ba rwandais ya ba burundais la polo kagame ya ba américain ya ba décideur ba décideur na ngai ba pesi ngai baloyo ba kopesa nga décideur mota mabenga ka décideur ne pou bokomi na kombola na monoko décideur Otou mitou na tel okoto yango desidere lindi ko loba nini. Kwa soko yebi yango pe okoko katako benga kakombo yango te puma kombo ya soni. Desidere. Ya soni. Etienne yamo lumba teki mboka na biso ti yango to soko kenda na yango. Lelo ye vide munga biso. Atato bambe laka muza mvute. Mais beaucoup s'en a qu'à Etienne Wamoluba. Alors, moi, nanaye, si quoi, bah, yeko, remplacer ye, pour a continuer na bitumba, oh, yo tata naye, mosalo, et tata naye, zaki ko sala. Ki na bo moni, Félicie Tshilombo, ba nomé ye, pour a sala mosala ya tata naye. Est-ce que bo moni, moto ya normal, moto ya lobi ke ngay, ba poni nga na bande kona ngay, na moto na esengo na esengo. Eske, ako konda wako maka bolole, ako kenda wako maka kofuka manase ya makolo, yo lobi ozali, ba nome yo, ba lobi ozali presida. Me boni, okenda kakolanda oyo, anyoko li bandeko na yo, abomisi bandeko na yo, ateki mboka na yo, yo kenda ka, kolanda ka ye, kolambola ka ye, si mabipa yunyoso ako kenda. Paseke, ayemi, pouvoir au bapesi kote pouvoir était bapesi ka kombo président mais azana pouvoir na maboko na yete pifo ezana maboko na Félicie Tshilombo te to lo bakayango pifo ezana maboko na Félicie Tshilombo ta azana rier eloko mokote au moins de prendre la sacrée na parlement pour batona bayebi yo kanisi député na mbati pamba Otange la biso na boka mo kili mo pipa. Boso mona ba chola, ba sangu sa prezida na kati ya palima.
mala liboso nde tomona ata muse yango ayaki toyoka te te ata ayei politika nambe toyoka te me tala ndenge basambusi po bango bayebi azali na pifo te azali na mperume te po totangela mpe bino loko bolingaka lopoto mperume aza yango na maboko te azali kaka ekokoboo ya pamba asalelaka bango mosala mwa moke bapakelaka yaki na kosumaka bandako na ye ndenge akomi kosupa yango lokola bwenze bokanisi so mboka ekangwami bandako na batikela mpe bandeko na yo po bakotuna mama tata mbula nini yo mosala nini yo salaki yo somaki ndako tokobotoloka bandako nyonso wana bokakoswa na baresista ndenge bokina kokopundola bisika bakosumaka bandako na bango yango na lobi na bandeko na ngai soki tokangoli mboka kombo ya IDPS ekolongwa oyo akolinga kosala parti na ye ezala o bakobenga ya mobaki akobenga o IDPS ya peuple te toboyi makambo ya IDPS peuple longola IDPS moto nyonso akotika na kombo ya IDPS alukaka kombo na yo ya kopesa na parti na ye paske kombo wana ebomisi bana mboka esambwisi mboka na biso ekomisi biso babolole respect lisusu ezali te bavoyu na bavoyu na IDPS ya limete ya Félix Tshilombo bakuluna batondi na kati ya IDPS basa bakuluna nalobi basovage mpe bakuluna botala ndenge bazalaka paske bokonzi na bango atekelaka bango eloko moko te botani na biso mpn ntango ezalaka ezalaka sovage ndenge oyo kobimisaka nano ata kutu banini babililingi ya mpr ndenge ezalaka mpr ndenge ezalaka misoga lokumu ke ya solo parti lokumu bomonaka ndenge ezalaka lokumu parti ya bato ya maliele ya bato ya bwanya ezalaka bato ya pambapamba te lokwa mwabo baokina kolokotako bango soki wapi mpo bayebi koloba oyebi bato bakufaka nzala bato ya ndenge ndenge bayebaka kososola ndenge balwaka minaka mboka na biso soki oza koninga koswana na moto tala ye somoni azali mabe ya koleka leka mpo ya kozwa mabe na ye nyonso akosopela yo yo kozwa ata mwaye te ya kofinga mpo ya akosopela yo mabe na ye nyonso ayebi tabikeete azali mabe azwi mabe na ye asopeli yo tokolongola kombo ya IDPS tokolongola siège oyo ezali na kati ya ville na biso esika njela oyo baétranger balekaka limete limete ezali zone oyo ngana kobenga communauté zone oyo ezali zone oyo ifo ezala propre ndenge ntango ezalaka ya mobutu paske njela oyo étranger akouta na aéroport balabala nzela balekaka na bango yango wana mais botala ndenge limete basovage ya IDPS nde bakomisa yango salite okondimata bike limete ezalaka na histoire boyebi limete ezalaka na histoire na ntango ya babelge emetala lelo kwa ndenge IDPS ya Félix Tshilombo na mwasi oyo marte ndenge bakomisi yango tokopakola yango ata balobi ke loue ezali ndako ya elzaïre ekozonga na leta bamata bakita bakobotolo ndako wana mpo bapesaki mata te bapesaki Félix Tshilombo te bapesaki mwana moko ya Tshisekedi te bapesaki na kombo ya Tshisekedi mpo azalaki PDG ya F ya nini ya RSAI ifo ezonga mpe tokolandela bango na bamilio ya ndako basomi munene wana bautaki kozwa bango yango mosala nini tokolandela yango botelema butu ekoti banakisasa lelo moyena banaswahili ezali te nabengi mingi napesa papa na biso ntongo etani bana kisasa bana kisasa bana kisasa.
bino makobo mwani na miso. Soki wazali bo sosolo, bo sosolo. Soki wazali ko mono, bo mono. Soki wazali ko kanisa, bo kanisa. Soki bo vandi, bo mituni, bo koki ko telema, bo seduki abike. Tozali na kapable ya kubengana na batoyo, kaka na muno kona biso, kaka na makolo na biso, kaka na kotambo na biso, talandenge ba komi ko banga. Parce que toko benga ko banga, bande konangai, bazali ko banga, peple ndenge ba kokenda ko yamba, Jean-Pierre Bemba, bazali ya ko banga. Soki mota banki ye, ningi kolo ba nini? Yo leke na makasi, parce que zo banga yo zali makasi, mais soko yoze makasi te, moto na ko banga yote. Alors, soki gouvernement ya occupation, ya Félicie Tshilombo, na Hippolyte Kanambe, bazali ko banga bino ba peple, bolata makasi wana, bo banga te bo telema, koto begana na bato wana. Lobi, bo sopa na loko la mpincho, lobi bo sopa na loko ba funi, bo sopa na bo bima, bo yebi mi kato kato, baana ya biso ya mboka, okipa yebi mu kato kato ya mboka na biso te. Même ba généraux bati bango ba colonel bati bango ba ya ko lia ba katongwana ba yeba yebi kisasa te. Ba yebi kisasa te, mais bino bana kisasa bo botami, bo yebi mi kato kato. Okolo wana kinga sani ya suka, okolo sula oyeko bima na njini. Okomi na njini, oyemi ndepo kodusola, okomi na matete. Okomi lemba. Boyebi banjela ya kodusola. Mino pe boyeba banjela, oyu bo kodusola. Po botike ya bango, po bango ba mesana ko kare, bino na banjela ya munene, ba yako ko kare bino. Bo la elango na butu boyeba banjela ya mikato kato. Lobby. Bobi ma ebele. Koto yebile loyo, na butu petete na kolobawa, kune komi penza, opesi mbua, mbua boi. Tasa soperi tamu susu bino ba jipi na bango, ba soda na bango, ba polisye na bango. Soki ba meki bino, mtenge to baka bino tango nyoso. Bosa la milangi, botia ba esansi na kati, botia mazwiti na kati. Boti ya mai na kati, boti eneni, boti ya elamba, tenya elamba na kati. Tambula na brike na yo. Bozali sengi sisi motu kaba polisye wana na tonta kawana. Soki botombo li minengi wana, bozali disi mbala moko, eko panza bango. To eleki. Tosila na nabango. Soki tosila ni nabango te, boebi eko mbala woye so ki tobi to tiki. Boye be ko zanabi so pasi. Boto, to be nga nanabango. Bobi malobi ebele. Mama ya zando tika koteka. Tata ya zando tika koteka. Lobi ya zali dimash. Ma tata mkola dimash lo kina kamisala te. Mama ya lingi mbo kanage. Nzamba loba. Na boy te ko sambela. Oko kipe ko sambela na ndako. Nzamba loba. Ezali te ke soki oke inde na lingomba. Nde na koyamba mabonde li na yo. Paske ba msuba ka isaka lokula biso ma mamamo sika ni bato. Nga ko pesa mateya ya bible te. To lobe la kangote ba mwana ka biso ba bolole. Oke biso to botami na ngo. To koli na ngo. To vanda na kati ya ba misyon. Biso ba mamamo sika ni bayo. Soki na yeko tanga. So na biki na tango biso za kina kisangani. Miselabe na biso miselabe oto. Na bimisi ya mbole lepo tango na kubaba. Ba na kisanga ba yoki babi. Ah! Ya sola na ye wana. Biso to zaraka batia kula na parwase. Ponga zakiwa kwa mubayo. Biso to pesa komino. To simbi ya mbo to zoke na mbo. Biso to zaraki bato. Ya ba bible. Biso to zali. Nga na tanga. Ekole ya libanda te. Na tanga na bande kona nga na mamelo. Mamelo na kena na seo na kena na pasikene. Motonyoso ya evi na kisangani. Ezalaki na chopo.
et puis là quand na classe na ba classe na biso na ba école na biso ma mère mon tonyo soyez bien moi na kisanga na yebi ma mère avant to que dans la classe ta mo tata za ko la muka ko sukola quoi que na musala 5h du matin 4h du matin bo telemi na ye pour que na ma présent na église. Bon, côté église, il y a 6h, il y a 5h, il y a 6h du matin. Bon, bimi, bon, yen en dak. Bon, yen de qu'on soit, bon, kaye, bon, le, yata, moi, l'ok, ok, na classe. Top, bima, kana classe, naba 16h. Il y a 15h30. Bon, bapti, kibino, bon, bimi, pour bo kena, présent à l'église. Tosali, misot, monde to vana kata to yo abatu basa ko pesa, ko frère, verse boyo, baloba boyo, pis nga ba mos kana ngana ko tout a tolo te. Parce que nzamba lobi, ko kumi sanga ezali mabe, so ko kumi sanga di banda nga na yebi boyo nga na sali bona ko yo ka yote. Kumi sanga na kati ya motema na yo. Ko oza ko sala pona na yo. Yango bande ko na biso. Bino bo ko bi malobi. Maman, tata, elenge mwasi, elenge mubali. Nzambe ya loba, mundela mabele oyonga na pesi yo. Ezali etumbute. Soki yo kobo mamoto ya yeko boto, evi ya yeko boto lo mabele na yo. Kita na yonga na pesa yo. Ezali etumbute. Ezali lisumute. Kasi moto yo aye ko potolonga na pesa ye mbo na kota ye na mboka wana te na bimisa ye na mboka wana te aye na kopo ya ko potolonga mabele na yo aye ko potolonga kita na yo ye azali na etumbu ni sumu monene boma ye nzambe aloba e ko mabe na kati ya bibe pem na sima na suka. Alomi, bondela, esika nyoso ekokute ekozala. Meme na ndako, na koyoka yo. Meme na lali, belela, na kolamuka, na koyoka yo. Kasi, eloko yo seninga na kopesa omukolo wana te. Nzamba lobi. Si yanga na kati ya motema na yo, tango nyoso kanisa kanga na kati ya motema na yo. Kolongola ngai na kati ya motema na yo te. Nzambe lobi. Sambela, meme na kati ya motema, meme ogangi te, meme ozota wana nzela ozosama na kati ya motema, naza koyoka mabonde li na yo. Nazali koyoka yo. Nzambe lobi. Sambela na monoko yo yebi. Kosa la erete o sambela na monoko yo yebi te. Tato zali kokumisa zabulu. Tato oza kokumisa ngai. Tato to ozali kotiola ngai. Tato ozali kotiola zabulu. Paske yo yebi monoko wana te. Me ngai munga moto na sala minoko nyoso wana na yebi yanko. Daki sa toko baloko ba bimisele bina parea langi. Iyo ko parea langi. Yebi minoko yango. Parea langi. Yo yebi yango. Yebi yango. Me biso yango yo ba pesa biso na igrize to. So yeba bien salibo. Alo ba na mboka soki na lobi bongo. Nzamba lobi. Li kamboye zali kotungisa yo makasi. Likambo ezali kotungisa yo. Silisa likambo wana. Ilingito abike nati kanano likambo eza kotungisa ngai. Mwana nanga azali kobela. Mwana nanga pasi. Nazo mwana nga likokufa. Olena mema mwana nga na lopitali. Nga natiki mwana na mbeto. Nga na kenano kosambela nana. Metango yoko zonga. Nzamba kolimbisa mwana na kubikisa mwana na yote. Okoyo kuta mwana akufi. Mesoki ya memaki mwana na yo titi lo sambo kei. Na mwana po kino biki sa ye. Paske meme na l'hôpital, mota biki sa kabuse zali mongangate.
Même ba kisi tomé la kaisa la kaba kisi te, ezali nzambe motabi kisaka. Koto na kati, ya ba kisi yo tomé la ka. Koto kona kati ya milimo, ya binganga, o ya pesa kawango mayele, pona koyeba maladi yo tozali na yango. Kasi motabi kisaka ezali nzambe. Soki otali yo ye piko sosolo. Na mokili mota salama ite. Mota fabrikama ite. Ata. Mouta koye binga na fabrika ma ta mayo tosu baka ba fabrika te zeka mayo nzambe asala. Banje te nyo soye mouta fabrika te zali kaka nzambe asala. Banje te yango kaka wana ba fabrika kango bakisi. Bakisi yango basala kana nini na mayo. Mayo wana nzambe di asala ka. Yabiso, toye baka kososo la tabiko. Bobiki nange zali nde nzambe abiki singati. Bobiki bakisi yonga na za komela, nzambe motapesi mayele na munganga, mpo nabika ya bombani na kati wana, mwayena mono ye zalite, kase zalie motabiki si pasi motapesi mayele. Yango na sengi na bino, bante kunangali ya kisasa, ba mama oyo, ba mono, binzambe zambe lokola, soki nini na ye bakate, mama pona mukolo ya lobi. Mama yaka kosangana na bandeko pona kokenda koyamba ndeko na bino Jean-Pierre Bemba po moni soki bango mibale basangani force makasi bo moni ndeko bangi bazongu kanyoso po ba moni ke mate falu bango baza kosubeta mso kwa mate falu azaki komibi misakaka ye moko me lelo ba moni Jean-Pierre Bemba ndingi kozonga. Fosse kokoma susu makasi na komi kubanga. Mama tata. Mukolo ya lobby, banda lobby. Kito kokoma le 30. Peut-être kokoma yango te. Nzambe kaka yebi, pe force ya bande kona biso. Mama mitia na molongo oyo, tata mitia na molongo oyo. Elenge mwase elenge mobali. Mitia na molongo oyo mpoto bengana na bato wana ye moko nzambe aloba yango bundela mabele na yo ezali lisumu te si tout soki oso yebi abike mungu nande ye wana si tout soko yebi ke moto ya zako boma bino ye wana me bosalie bozako bengana na ye te nzamba kopesa bino etum po bo yebi me boli ko sala yango te bo yebi bolinde moto mosusu aya kobengana bino na bato wana non. Wotia na moto na bino mundela ko yako bina biso na ba okipa wana te na ba filisi chilo mbote. Soki biso to telemite te, mindela ba koya te. Bango ba koya nde na sima. Po ba zanga te. Tango ba moni ya bike ba na mboka ba telemi. Ba komi ko buwaka ba tona di banda ba tona ba komi ko kima. Oko mwona rapide o mango ba koya mbangu. Po ba ya ko mini nganchwa. Ata ndele ba koya bisa kangaye. To telema. Bengana na bato wana bo sepela nde makasi bo zala na souci te bande konanga na kati ya kisasa bo zala na souci te abike pona ni bote bo kasi na bino bakomi bobangi ezali nde bobangi yango wana balingi kosala makambo bakosala basala ba eglise bakondela pona Felisi Chilombo bapaster nyonso ya binzambe zambe bakenda bakina kosala ezali bobangi Jean-Pierre Bemba, ali awate, mwete, ezalinde bobangi, bazali kobanga, alobo sala nyosho, pona kula kisamoki mubimba, to bengala na bato wana, to sukate kaka na badisku, to sukate pona kotambola, to sukate pona koyemba, koyemba pese le kibola tande kanda, pota nguyomo toza koyemba satima, nzemwe pesa ka satima, menzemwe po ya kande zalaka, ndengi mamamu se kalumbaka, il soit Mantembo ya satima ya esengo. Ezali na makambo po boze na bisengo. Kasi na tango wa bitumba. Ezali na tango ya bitumba.
Vous avez un peu de temps. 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 Vous Molela, molela mai, molela, molela mai. Banzembo ona ezaki kopesa bango makasi. Yango na moni bandeko na biso batekala mai, mai, mai. Tanga ba mune. Boye ka banzembo bango tanga ba bazala koyemba tanga bako ya bituba, batatala biso bazala koyembela biso. Atato kufe to kufe, atato kufe to kufe tutazala wengine. Yo ka banzembo bazala ka koyemba. Oza kopesa bango kanda. Eza ko pesa bango makasi, eza ko ningisa nzoto po ba bunda. Boza lande na banzembo yo, e ko pesa bino makasi po na ko bunda. Yopi? Yango nde toza ko senga, banzembo ya sentima, ya tango ya sentime zali, na tango ya bitumba. Po luka banzembo ya bitumba. Boko mwana nde yo koza. Yango bana mboka lobby boza la ipele botonda kolakisa mokili mobimba tosilana bakambo ya kozonga na banda ko ezali te makambo oto kei tozonga ezana tina moko te boso sala kozonga bokei boyambi boyembi bosepeli na banzala banda ko maintenant tongo bozongi na ndako bapaya banguna lobby babandi kosala musana bango bakomi kosepela. Pour ma zara kamikolona kwa tozolo ba, ba o msusu basa batami batami na wama zikuna pene pene kwa na kokima. Pa komi lelo do vnokola boyo, basa kini gomba ya famina bango esika mwako, basa yevisi bango, boza na bokebi, soki boyo ki kani telefone, bomi lengela. Ndenge ba yoka na kanaba, na bande kona bango ba rwande, oyo baza kana bango na mpoka na biso, na basi na bango na bana na bango. Botelima. Toke nda na bango, tina suka. Tosili sana na bango, mabele zali ya biso. Tozali kapabe ya kubengana na bango, po mabele zali ya biso. Mbote, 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 mbote. Mbote, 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 bande kuna angabi pa inyoso bozali. Bozo wa mbote. Amujamu batota Kisangani. Amujamba tota ya Bukavu, Kindu, Mwanyema, Beni, Butembo. Amujamba tota ya Shaba. Amujamba tota ya Kolwezi. Tusimame na vita hii. Tubandame bale batu kumukini yetu. Tubafukuze. Tubafukuze. Iko barwande. Mwone na muna buka kufa. Chilombo mwenye mulisema chilombo basa sina iko president. Oone depuis alifika president na muna buku akufa. Mateso na mateso. Mateso na mateso. Tushimame, tuko ebele, tukatoka ebele, abata tuweza. Atabi kwa toka na bakisu yabo, atabi kwa toka na mpanga yabo, tutabaweza. Angalia boko iko baingilia. Kama bakukona boko biko naogopa, banakataza Jean-Pierre Bemba afanye minini mitinge yake kusiaje yake badala kumlokota huyu mwenye bamuitaka mukuna aende kufanya mese yake ku stade Kamanyola ile kujua kuogopa mambo na yasi batoka mpimbo. Tushimame, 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 tumalizane na batu bali bantu yangu, tumalizane, tusiache tu ikutu kukinyo kusema biko tumua, biko tuua kila siku, tuko kufa kila siku. Ipolitika nambe na fichama nyuma ya nyuma mukongo ya nani? Ipolitika nambe na fichama kumukongo ya ipolitika ya nani? Felisi Chilombo. Uone Felisi Chilombo namune kwa tuchezea. Uone namuna bibi yake namuna naenda kumuginya yake ya kuburundi kule. Haenda kukamata batoto yake kule, banduki yake kule, batoto ya mjomba yake, batoto ya sangazi yake. Kukia kuwaingisha kumuginya. Ok, nyimu kuona mateso. Ba mama biko pale, batoto banakosa mama, bakosa baba. Hako wana naka wata chuma ufilina yabu. Mwamuka ya kakia kule Kivu, mutupie majue, anaonesha pia haiko kwetu, iko Burundi, iko Rwanda, anaonesha kumecho pia bantuki yangu.
amuja munani mbote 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 na bade kunangai bade kunanga na Equateur de bozo mbote mbote na bade kunanga ya Bazaïre botelema bade kunanga na Debale na De Kasai bozo mbote bade kunanga bandu bozo mbote bana kisasa lobi tozali na bino toyoka tozo basimate bozo mbote nzamba zali na bino toko mundi la mabele wana bakologa te poze mabele na biso bozo mbote bana kisasa nakokena kopesa mbote pa papa nakokena kopesa mbote pa nakokena kopesa mbote pa mokonji president Honoré Mbanda bozo mbote longo na bulonga ni nayo na ma na bana ape na bakoko nakokena kopesa mbote pa papa Jiri bozo mbote longo na botana mbumba pena kokena kopesa mbote pa tomo tani longo na botana mbumba pena kokena kopesa mbote pa Benoni longo na botana mbumba pena kokena kopesa mbote pa Robert Aka et longo na botana mbumba pena kokena kopesa mbote pa Loaboshi et longo na botana mbumba pena kokena mbote et pas le coboto et la mona gota na mon biva pena que pesa mbote et pa ya papa na biso ya jove au zo mbote et la mona gota na mon biva pena que pesa mbote pa ba mailo na gota na mon biva pena que na pesa mbote et pa ya papa na biso Daniel on est mauzo mbote et la mona gota na mon biva pena que pesa mbote pa monga o tata kumu zo mbote pena que pesa mbote pa Bruno na Nadine bozo mbote pena que pesa mbote ya ngande monga o peta et la mona bolonga ni nae na bane vena ngai bozo mbote pena que na pesa mbote et pas ya mai ruiza ozo mbote pena kuna pesa mbote pa bibi pena kuna kupesa mbote pa animo sekabotungu ozo mbote pena kuna kupesa mbote et pas ya tata ya bana na ngai kemena ozo mbote pena kuna kupesa mbote pa papa na biso polo kaumbu ozo mbote lengo na gota na mbumba pena kuna pesa mbote pa papa na biso yonare Lionel Mututu ozo mbote elongo na gota na mbumba pena kupesa mbote pa Patrick Lukeka ozo mbote elongo na gota na mbumba makwa tomo etani na pesio na lui. Merci mingi ba mo se Canada ndio na bokebi vraiment na sepeni mingi na ba éclaircissement au lobby na masolo yeli biso lelo na otu kozo ba nouvelle belé to eba ki na mboka Rwanda na Kigali moto polo Kagame alobi azana esengo mingi po Hippolyte Kanambe na gouvernement na ye baboya ki ke avion Rwanda Air ekota na Congo asepeli mingi na eloko babengi coopération na diplomatie asali na Félix et ke Félix atikeli ye ke akota na basoda ke basoda wana ba kino kuluka bata FDLR. Donc, alobi est très positif. Ndenga zo ko coopération ya frontière na entre RDC na Rwanda et ki makamba na bango songi malamu ba blocage zalite. Oyo tozolo ba isusu lelo banda to botama banda to mona mokili na to mona makamba zo sama lamboka na biso te oyo Hippolyte auto ko yamba ba sénateur nyoso to na kinga kati mulongo na ba député nyoso pendant que mboka ezali na président baza ko pekisa bato ba kende ko yamba mbemba ba kamati ba futi bato ba pesi bato ba loso na ba village na ba mboka ba bina bango ba bima na bango te ba sala soulèvement populaire te donc makambu nyoso te etikali na maboko na biso peuple congolais donc ndenge bakoya mbemba za na avion c'est quoi donc mbemba ko masoko na lobby na air nini bato nyoso fuba kende ko yamba e la ndenge ke balakisa bango ke eloko ba sali wana ya mukuna na iglise na ba batukaka oyo bandeko na musa kasai kwa ba kalambai ba mbie bango nyoso tuwana ba pesa bango échec deja na kati na bango ba sango ba tunyoso ba pasteur msusu ba boiko ya po balobi bango ba kosemelete na makambo ya politique donc ba pasteur ming ba koyate donc lobi fuba zwa échec ndenge basala kika kapo na mokolo cercueil wana yaki cercueil ya papa Tshisekedi oyo azalaki na kati te ezalaki na banzete na mabanga na kati donc bakosala ngo po bana Kinshasa nyoso lokola pe ba mbemba olobi ango bien mbemba lobi bon problème ezali te bolingi na kende kuna te meeting pour ça na Sainte-Thérèse et puis Martin Fayulu wauti ko koma tweet alobi ke lobi akozala na aéroport bino nyoso tout bokende bokoza kuna lobi problème ezali te bato bazale belé siko nde ezali il faut même papa ya koyana espia ko pesa meeting na e soulèvement populaire il faut salam puisque mwana ndeke okola baza ko banga
yango bazo ko sala ba réunion ba bimisa ba ministre na bango soko 65 soko 100 etali bango mais moi na ndeke na Chilombo il faut te koloba ke ono Chilombo za wana mboka sa sou mwana mboka na biso te parce que soko bozana kati ya famille et que mutu moko na kati ya famille na bino mwana moko akomi kolia bandeko na ye mwana wana boko zoe lususu wa azar mwana famille te poso kwa komi kindoki bato nyonso babanda kozala na ye lususu elongo te po akoya kosili sa famille mobimba yango bakosala nyonso tuke ba neutraliser mwana oyo ye na kindoki na famille po a continuer koboma na famille te donc ndoki azali azande ko na bino te akomi susu ndeko na bino te yango tozo senga ke bato nyonso tomoni ke moto ateki mboka moto oyo a renforcé ba relation lisusu na Rwanda moto oyo a sundoli 12 millions de morts baleki na biso a 30 ans Lick Nkulula azoko sala lucha na ye lutte contre pour le changement ba kote liye na butu ba ye kozikisa ndako na ye na mwasi na bana bazalaki na kati ya kufi wana za susu baza bandeko na biso te Chilombo na IDPS mobimba bazalaka ya biso te puisque balalisaki biso bapongi papa na ye amanaki kosala na ba Rwanda yango biso etikali na biso eliki ya ezali ke le peuple aza makasi koleka munduki Kinshasa eza na plus de na ba banlieue lango tozana plus de 14 millions d'habitants 60% ya population aza na moins de 30 ans bino moboza komona soki Martin Fayulu abimi bana oyo bayaki bele wana bana wana yango wana baza ba force pona lobby pona mboka bango nyonso tufu bazala déterminé faut obenga na ba Rwanda Hippolyte Kanambe aza kobanga Chilombo aza kobanga pour ça yebi ke esika koti wana eza libulu Chilombo akozonga susi mais pas na biso te bato nyonso to bazo sala ba analyse bato nyonso na somona na ba réseaux sociaux bazolo bate aza mutu na biso azonga sima biso tokoyamba et trop yamba susi yete Chilombo bomi mboka Chimbolo balobi akomi partenaire ezali lokola libala soki yo bali mwasi akomi partenaire linkolo bake yo ko supporter mwasi pe ko supporter yo ko supporter famille a mwasi yo pe mwasi pa supporter famille na yo Chilombo yango akomi ne partenaire na bango Kabunda akomi vice président ya assemblée bango nyonso tout babongi bazu bambongo Chilombo atali intérêt ya mboka te, atali intérêt ya libumu na ye, na fami na ye, banda monaka papa na ye ndenga azalaka kosala, balobaka tel père, tel fils. Donc, biso to longola ba esprit o tozalaka nango, ke moto asali yo mabe, to tika kaka nzamba kosala tete. Biso, il faut ko banda soulèvement populaire na opération, to yebi bandako, ko kote la ba député nyonso, soko moni bango nyonso to ba kimbuta, ba minaku, bango nyonso ba boshab, bango nyonso ba mwilani ya bango nyonso tu wana baza bato oyo ifo kokotela bango ifo kopanza bango po balapa po lobi to zala susu na bato oyo bakoya koteka mboka te mboka batekaka te bato mingi bazokoyeba te importance ya mabele oyo nzambe apesa biso lelo tokomi boye moto kagama komi kolobake azala na esengo mingi na ba relation po Chilombo afongoli ye porte a famille omoni avant ndoki ako kota na famille na bino il faut mwana moko ya ndako afongolela e porte aloba kingana yoka na kana yete donc bokoki ko ya na bino problème ezali te puisque ngana linga ka yete ou bien azana jaloux na ye ou bien tsoki ndenge nini ngana fongoli bino porte bosa na bino o boningi na ye mais aloka bosa na ke soko fongoli porte satan na soko o ngigo koma na succès o koma na succès ya mogoi yo lobi ono pesa na succès satan lobi ah na o peso succès mais yo pesanga bato omona yo tango yo akobi o pesanga kombia ye satan albi bo pesanga bato 40 mais ye baki satana yo pesie 40 ye na kombo na yo akorganize accident tango accident e kosalama bato ba okufa peut-être 100 ça veut dire ye ayibaka sima na yo alobi ke ah bon 40 yo pesanga na zui mais nga na baki sipe moi matabisi nanga donc yango moni ke soko moni ba musicien wana bakoma koboma bato bakoma puisque soko komi na satan okozala susu na kimia te okozala susu okolimbisa susu bato te okozala lolendo
yango chilombo na lolendo na batapi rouge ateki na mboka mboka eza kokende mais siko yonde biso bana mboka oyo toza na lucidité puisque loko ezoza na biso lucidité ozomona ke mboka ekei eza ke to s'organiser to bengana bato wana nyonso eza susu te makambo oyo bamobake oyo tosala ba table ronde entre nous congolais tout ça les gens du FCC sont des congolais non ils sont plus des congolais parce que bango baza koteka mboka koleka kutu ba congolais lelo oyo natindaki bazwi video oyo 3000 camions oyo elekaka oyo ya moto babengi Katumbi mais Katumbi ye malgré kaza na Libanda tala yake na ina coupe oyo kutu ko pour la match contre Uganda 2-0 ake na ina na CAN coupe d'Afrique des Nations azotambula na bavion na ye mutazaka moto yaka koteka bambisi ye muta organizaka liwa Katumba mwaki ye muta organizaka na makambo ba bomaka muze lelo yo aza Libanda mboka mais aza associé na Kabila na ba minere na ba mine partout mais bato bazoko e bangote Katumbi azati lelo asalaka kuna tango kuluto no ngwanda lbaki mais la muka wana eza na banyoka banyoka babimi moko tomoni Katumbi abimi tomoni mbusa nyamwisi munyoka mususa munene atikale kuna Pierre Lumbi azalaki directeur à cabinet en matière de sécurité ya Hippolyte Kanambe 10 ans yo kanisi soza pa en matière de sécurité mutu yoko kende boatika yokende yo yebi basekele na ye. Bozomo na tema kama bakalev mutondo. Makambo oyo François Béa. François Béa ye mtu batinda ka ye na poto ya luka kuluto no ungwa na bomai. Me ye kaka mtu ya ki yo abengi kuluto no ungwa nda ya kako saa na biso. Erezma. Tango bangu bangu balo ba lokuta na bango ke yo no. Aloba ki angote kuluto no ungwa na lubi. Soko bo che fwa na ubi misa. Masolo nyo so. Oye ye François Béa zo luka. Chilo mboza wana azana suka. Mais biso to sala nyoso to longola e. Eza susute kolobake o azamo ambra sambo amboka te de toute façon tilombo pa zane moitié angolais. Tilombo za moitié angolais, maman Martha za congolaise. So tobito banda koloba makam to koloba makam nyoso. Diango to zo lobaki ba faux prophète ya Baal. Ba faux prophète nyoso to wana ba mukuna. Mukuna o azaki ko kumisa Shadari. Mukuna o ya kumisi Kabila. Lelo yoka kaboui, amoni ke akotisi tribalisme, po mouluba ye, ale, oh biso, baluba, toza la nan dekona biso. Donc, ezali, o enyon sezo la gisa, bo soto, na bo zoba yo to moni, na katia komba yo toza nango. Biso tozo loba ke, Kabila fwa kende, na bato nyon sotu basala ki mabe, boko ki ko konstrui mbo kate san justice. Bato nyon sotu o yo basala ki lokola ba Clément Kankou, Oazaki député ya Kabe ya Kamwanga ba Boshab oazaka ministre intérieur na bangonyo sotu bazalaki wana basalaka ba ministère wana o baboma kabato bangonyo sofu bazala jugé batonyo sotu bazaki responsable na tango wana ba bahati lukwebo o ba vandi kuna 15 ans azaka ministre ba Matata Mponyo oazaki na ye rwandais Matata Mponyo bangonyo sotu ba kimbuta Bango surtout il faut justice ezala. Il faut jamais kotika bango ba continuer konyokola biso. Yango toba na mboka jamais bozalaka ke président azali et bongo azala na équipe mobimba bazo sala équipe ya kala. Équipe ba tonyo so basandi, équipe ba tonyo so balingi bango te. Ata na mboka moko te makabande ngwa ne salama. Awa biso na France et salama kaba benga ki ango cohabitation nikolo ba ke président zaki na ba pouvoir na ye et puis bato bino bo gagner belection boye bo sali gouvernement na bino mais sikoyo bozo respecter constitution na mboka na biso ba juge wana oyo to moni lelo yo ba juge bazongi seli Daniel Safu alobi o Daniel Safu ndenge o reklama ki eza malamu mais eza non fondé. Ça veut dire que oyo réclama ki wana ki erreur matérielle et ils ont mal à mon main biso totali oza na ba preuve te. Donc Daniel Safou bon moni bino moko ba Daniel Safou ba député nyonso ba invalidé bazo ke nikolala na kolala kosokola mino na devant cour constitutionnelle tango ba député wana avant ba voter bango tango ba bazo kufa na kivu tango ba bazo mona pas tango bana na biso
Balik Mkulula, Eric Bolokoloko, Bana ou Banus Bakoufi, Bagabi, Bamsimola, Bango Balobe Lokote. Lelo Kaka Bakati Bango, on a Parlement, Oya Bapaya. Oleba Senga soulèvement populaire, Bango Bazouk Nikolala na Bango devant. Et devant la cour constitutionnelle. Et là, qui c'est que niveau au Congolais, tu commis. Tout le monde qui va sénateur, qui va voter, qui va voter, la corruption, pour Mbongo, ou il y a un Mbongo, nommé, les autres, tu vois, que Mboka, et c'est commis la souka, et Zakaka, soulèvement populaire. Soulèvement populaire, il faut qu'on s'en aille à la nion, surtout au Bakoubima, lobby. Lobby, au Bakouya, au Yamba, Mbemba, il faut Babima, et belé, et belé, et belé. Poba la ki sa mokili mobimba ke non, biso ba Congolais tango to bimaka, to bimaka. Si ko yonde, ko prepare po na soulèvement populaire. Boze la kakate le 30, boze la kakate ke babi misaba soda, il faut ko usala ba strategie ya ko sala ko bongisa milangi, ko tchaba essence na kati, ko tchaba sete na kati, ko tchaba singa na kati, e zalata 50, bon moni ba koni ko yale. Ba, deja ba soda ou baza ya Congolais, mingi ba lingi, ba lobi ba koya, ba ko... ba kosale la ba wandete. Mingi ba soda, ba policier, ba lobi ba kosale la ba wandete. Donc, ba zo ze la kaka détermination à peuple. To banka te, omoni ba mokil mobimba. Eza les États-Unis, eza la ba Belge, ba ngoni yon so ba tindi ba soda. Ba soda nyon so ba zali wana, mingi wa vani na Braza, ba msou wa vani na Gabon, ba zo ze la kaka sou soulouma populaire ye, ba koya kokota na mboka, soit disant, pour baya kozwa ba bimisa bande kona bango pour bango nyo so bazo banga sur le vent populaire économie à Congo est à par terre le dollar est comme sur 1800 donc ba to nyo so baza ko souffrir yango tozo senga sur le vent populaire est à la massif il faut ba to nyo so tout ba benga bato nga bato tout bazo benga na zep sa bango bo bima pour le soulèvement populaire il faut ko bima pour to benga na ba rwandais ba vendi 20 ans na mboka na biso et ko ko continuité. Tala lelo video na routine de la yo mama moseka oromona bato oyo basali mulongo na kingakati po bakene kokutana na na kanambe donc mulongo akosaka na te donc bango bazoko banga na bango kanambe I, nani chilombo bazoko considérer lokula mutu pamba yango moni bakomi ko finga e inconscient o mona ko wapi ke président o osaka na nai donc chilombo eko sambuisa na poste ya présidence ya république ayoko sambu sa pouvoir au président za la Kanango ke monoko au président za la Kasoka lobby a lobby o tozo ko mona na mboka na biso esieleki ya o tozo senga na bande ko na biso nyons to mobiliser ba to ba bi ma ebele po to silana na ba rwande puisque mboka ba to pe boni ba rwande kaka bango mtu bazo sala siko ba koti si ba ba, ba militaire na bango kota katanga po ba matati na Kivu entre temps ba ba kamati ba katange oya bazo ba wana bazo yebisa bango ba bandapo o soki bo attaquer biso toko kaka katanga katanga ekoma république ba komi ko lakisa ba video bazo imba hymne national na bango na swahili mais wana ezana nguma ngungu ya l'état biso tozo singa ke soulèvement populaire ezape pona ba katanga soulèvement populaire ezape pona ba ba kasai wana onyoso ba pesa ki likia na chilombo lelo mingi oyo bakendaka na Kinshasa bazongi mingi bazana poto wa bazoko kokuta susu na ba réseaux sociaux te ba vandi bazozela mingi bazoko loba soko kuta na ye alobi vraiment ke mboka ezana kati ya ba Rwanda mingi pe bazongi bazana ba bazuju ba poison même ba camarade ya chilombo ya zoka bango ba frappeur mingi bazana ba poison mingi bazongi ami bale bazongi en France bazo sa sabango na clinique anti-poison. Donc, ba Congolais, il faut ba Rwandais ba bima. Puisque trop, c'est trop, ba si ba oumeli mingi, ba koki kozwa biso boito lokola ba zoba. Rwanda wana, e kokota na Congo 80 fois. Eza mboka mokie. Donc, ba nyokoli biso, ba moneli biso, e faut enough is enough, e oumeli mingi, si ko fo ba to mobilize ba na nyoso, Tobi misabango. Makama kuluba teo, Félix Azande, asa susunde kona biso te. Félix Azali ndoki, asa teki fami, asa teki mboka, Félix fwa zwa mbano na ye, ye na ba Rwande. Loko la ye loba ki ke partenaire na ye, eza Rwanda, biso futo la kisa ye ke, biso bana Congo, tulingi ete. Donko, akende na ba Rwande, to kanga ye, akende ko samba. Nako pesa mbote miki na mamose kalimba ya,
émission qui toko mbote mingi na libota mobimba mbote mingi na Sandra mbote mingi na noko jerito c'est près mingi na kota ki j'ai dit dans libota mobimba mbote mingi na noko na Robert Anka mama moseka soko zuye yebisa no kwazo na radio puisque etumba toko mina suka mbote mingi na Benoni Kimbangu na moni posa na ba message Benoni faut kozo na radio ya kuloba ba message mbote mingi na komanda lwa bo choloba ki nanga ke émission que za na ifsa ko émission que za la yaka kokota po tosi la tosi sa masolo yo ya émission o tosi sa masolo o ba mission yo surtout ba rwande ba komi ba kota ki fo ba bima bande ko na biso ya ya Kivu ba yamba ki bango na hospitalité nyoso njoka nde ba twana ba za ba nyoka botala de lo ba utu ko kanga un député congolais soi-disant Dunia comme na Dunia Dunia et Nicolas Panasaidi mabele comme na Dunia bakangi ye na Rwanda aza ndokande aza pe na passeport rwandais asala ki ba affaire na Rwanda a escroqué ki banque moko na Rwanda abimisa ki mbongo kuna na banque bakangi député congolais soi-disant congolais Dunia mais aza na prison na Rwanda bongo batu oyo baza na politika wa oleba ki no bande ni député a biso bakangai na Rwanda montalobite baonya so bakangi bambanga na bango exact deuxième député bazo kanga na Rwanda batie na prison po akene ko defa bambongo na ba banque ya Rwanda bomona esika to komi bomona esika to sambwe toutes les semaines ba avion rwandais oyo polo kagamba sepeli ezo kotisa ba rwandais 300 baza ko panza bango ba msusu bazo tinda bango na kitona bamsusu bazo tia bango na Kinshasa, bamsusu bazo tinda bango na Kasangulu. Lelo bakomi kosala ba couper de route na Kasangulu, bakuboma bato, koboma ba mama, koboma koyiba bato, nyoso tuwana eza Ruberwa. Ye mutu akotisi ekuna eza Antoine Ngonda. Nzoka nde Antoine Ngonda, mama na ya za Rwandaise. Yango na bana na Kasangulu basiliki, ye Antoine Ngonda mtapesa ki ba chevo wana, ba oyo kabunda mataki kuna asomba ferme kuna donc pas si otozo komona il faut ko benga na ba rwandais nyoso to o bayaka yango tozo senga mobilisation bote mingi na ya Jovin na libota mobimba bote mingi na vice président Ibama bote mingi na papa na Paul Kaumba bote mingi na kuluto no ngwanda ba nyoso ba sepeni na Kinshasa message c'est komi message komi tina ba gemena message Jésus utati na babuta message Jésus utati na ba inongo partout batoto bazali prêt pour tolobike les 30 il faut les kate ba rwande bazalate donc tolobike boze la kaka les 30 te ndenge mbemba ko ya lobby bo profiter kan arriver en mbemba makambo kake banda ba rwande bazana ba makasite biso moko tozo pesa bango makashi ba rwande bazana makasite yo mona rwande ni na bima ou bien boxeur bi rwande ni na zo coupe du monde neti mona na biso wana utu kozwa champion du monde ya box azarakate donc eloko zo zanga biso za volonté parce que ba côté la biso na eloko ba bengi yango corruption le quoi congolais to tekimboka le quoi congolais to linika ka yozwa ba ninga bazwa te yo teka mboka ba benga yo yango moni moto yo lokola o ba bengi kamere azo kusakana na bato tant que bato bazo kufa 161 bakufa ki na djuku 140 bakufa ki susu ye azo somba ba jeep 75000 dollars abimisi 20 millions de dollars bango basali dépenses en 6 millions de dollars bakamati mbongo yo wana itikali ale bakaboli entrié na chilo donc eloko bazo sala yango wana yango munika meka kuni ko somba ba mapangu partout na États-Unis partout biso to lobi ke trop c'est trop totique la tilombo li sous tenté tilombo ou melaté tilombo ou melaté po tous le baté que to e ba kité tilombo té ki mboka IDP se fo ekufa merci mi mama mo se kolobiango IDP se fo ekufa po IDP se mtété biso na esika to komi lelo yo ba parti politique union surtout wana au 700 partis politiques ba ba BBB ba CCC ba parti politique wana union so fo ekufa photo bandela mboka tout banda ko reconstruire mboka na biso on anya to lo papuna lelo ya ngwa donc i politique na ba bengisi ba sénateur mbona na mboka nini bazo ko tuna ekaka a bongo yo ko zonga na sénat mo koni a lo binga na zo zela soki ba fond sénat je viendrai tout ça en français ko ta ebité ya mo to zo singa na congolais
tous à la déterminer motonyo sa bi lopango sika ba ba wande bazalaka bokote la bango opération to yebinda ko bokote la bango po ba lapa bokote la bango magasin na bango bokote la bango nyoso tupo to sili sa sonyo yo tozwa to sili sa sonyo yo ya occupation mboka ezalaka okipete mboke mboka ba libera kango ba mboka nyoso bazako bongisa ba mboka na bango kaka biso mboka Congo tozanga bandila tozanga mai tozanga courant hôpital oyo ba bengi ya mama yemo e koma mouroir soko kena maladi mususu okoti obimi obimi na maladi mususu donc ezali soni ezali mawa salite na Kinshasa partout Kimbuta yewana soko kota la video Kimbuta za ko denda na ye kuna na Kingakati puisque asali le bango musala kitoko yango moni ke moto asali bango musala mususu Jatini Ngobila abomisi 980 personnes na Yumbi lelo yo ba pesi e grade a komi gouverneur à Villa Kinshasa lelo yo toujours comme on a passio ba toi soko mona na gouverneur mo ba benga kaeka dima gouverneur ya yolo si da ekolo bana radio na bango ke nga na vandi 14 ans ba futa vangai te na zaka ka gouverneur na zo kampongo te na donc ndoka ne ka diba wana lokoso moyibi donc mboka komi ya moyibi ezala ba ba juge ba yibi il faut qu'on sokola justice qu'on sokola makamonyoso mosale za mingi mais liboso il faut ba wande ba bima na mboka na biso maman Museka merci na zon silo maloba merci mingi na ko tongo tani merci vraiment na ba iphone o yaka na ngota ngonyoso o pesa ka bande ko na yo e sengo mingi penda pona ko yoka oyo memeli biso lelo oui na ko tongo tani ngana ko se tukate parce que nyonso yo ebima kasima mokonti ya lobaka tango alekaki alobi Félix Tshilombo o likambo aza kosala ezali likambo moko ya komboka na biso eza kokenda oyo Félix Tshilombo aza kosala na mokili mobimba bakoyeba bakotala lisusu politika na mbete oyo nyonso yaza kosala bakomona nde Félix Tshilombo awa Félix Tshilombo ayeko ndima kosinye ke ba vyo ya ba Rwanda koto na mboka na biso bakoyeba ipolitika na mbete parce que tango ipolitika na mbete azalaki bakoki kosala yango te po soki basalaki elingaki yeyebana lokola ipolitika Félix Tshilombo ye azali mwana mboka yango barapite kosala yango ezali plan ezalaki banda kala mais balingaki kobibisa yango te po ipolitika na bazalaki elingaki ekoma mokakatano bomoni ndenge akimi mbango ayeko koloba Paul Kagame ke azali content asepeli ndenge RDC president ya RDC ipolitika na mbe na Félix Tshilombo asepeli na ndenge relation na bango bavio na bango ekomi kokita na mboka na biso asepeli mingi avia ba Rwanda ya Rwanda ekomi kokita na Congo ezema omoni bato wana ndenge bayebi kojue role bato batri mituna wana banana mitina sona bakomite na so bayebi pla wana bayebi moto andimi moto asali makambo nyonso ezali politika na mbe mais kome balingi kolatisa mupaya nini mookipate balakisi na Félix Tshilombo biso tokose tukate po mokonzi president honore banda sa esplikaki biso abibotala ekobanda kolakisa bike mwana mboka sikoyo andimi ke relation na biso na ba Rwanda ezongani bavio na bango ekomi koyeba na biso seke tozali na bango na probleme te bakoyeba ipolitika na mbe te bakoyeba kaka Félix Tshilombo justement euti kobima na munoko na Paul Kagame buka bondimaka ndeko na bino te tango akoyela biso na mamakambo oyo auti koleka walobi ke bakotisi lisusu basoda ya ba Rwanda bakoti yango nazali awa ntango oza kosala ba nini papa Jerry atindeli ngai nabimisi na journal na biso ya biso ya banglais awa papa Jerry atindeli nga bakomi awa epa na biso na Angleterre awa naloba ango na Lingala po balobi boyo yango nafungula mpona balola yango na mwa muke na Lingala yana balobi boyo mboka ba ekipe yango
mboka bako kipa bako sécurité yango pe ba ba fond ba ba bako sécurité yango na batayo na kataka mpokata kaka na batayo de batayo de batayo e de batayo ya ba Rwanda de batayo ya ba Rwanda defense force have taken opposition. Donc des bataillons et une opposition, il y a ba Rwandais et qui est comme une RDC, DRC. Donc nous sommes encore à DRC, donc le col à RDC. Et qui dit, et ces alliés déjà n'ont pas cannabis, il y a ba Rwandais. Botala, du Cambo Félix Tshilombo, a sali Kosala, Mpona, Mbo Kanabiso. Oye, papa Mwanda, Oti Koloba, Lobi Lobi, a sali ki Mkwani, mardi. Mais yango, yukumami na Bajirona, a sali a solo, ba soda ya ba Rwanda, ba kote pa Nabiso. Bo baya, ko benga na soki na bato, ba kote na banda, na oba ko kosaka ba na mboka. Botala, esika, Félix Tshilombo, ya lobi ye azubo koti. Ya lobi ba mama ki yete epeza azubo koti. Boni boni, yo moto, oyo ba na mboka, ba poni yo na esengo. Koma yo ozali na mapingate, koma yo ozali na pifote, motasimbi pifo ezali ipolitika nambe. Nako tongo etani, ezali somi. Moussamboli, Moussamboli. Namona non, namokili mobimban, na oye ko leke pa na bisote. Li kabo eso de kalambo ka na biso na mono yango te bande ko se kwa masano lokola soki nini soki tozo ka soni te. Komba, gouvernement wana, moto ya za ko konza yango oyo bino bato ya DPS ko le kabono ye la kapeni sote mino bolobi moto na bino Félix Tshilombo akani ndenge president boza ko boya ke ba noma ki ye boza ba boza ko ye boza ko boya kondima azali president te azali mwana bitinda ya ba Rwanda azali mwana bitinda cop ya zo ko no sala ba cop na ya ko ba ndako na ye ato se mbongo na ina ba banki ati na ko pema. Boni boni, yé mota koki ko sala ba conférence na bato ba sénateur wana ba député wana comment ba tenda et pas na politique nambe asa na bango conférence aba na ko soana bango bon ko yé to ko mona ko yé mo koné banda zo ki pebu azoi po ba le pouvoir de nommer pouvoir ya Félix Tshilombo nommer bo so moni asa ki na télévision banda zo pouvoir. Boson moni a sala discours le la président sala ka discours na bana mboka. To moni. Oba tozo kana le 30 juin e kozala yete zali ka ba Rwanda, ba sona ba zoko tsa bango, ndenge to yoka ki bango nde ba koya ko sa défilé. O mona wapi Félix Tshilombo. Félix Tshilombo e bembe na yo. Félix Tshilombo o kufa ta ko kufa misika yo zoko tambola. Félix Tshilombo ba vyo yo zoko mata. E kpe ya tana la mele. O limwa ta ko limwa. Na o yo zo sana mpoka na biso. Na o yo ningi ko boma biso. Bande kuna ngai. Biso ba na mpoka. Jamais to kolongolaka ba dati ya ba histoire ya mpoka na biso. Et ça, la makate na mokili mobimba. Le 30 juin, ata lokola ba bambe la biso, ba pakala biso mafuta na monoko. Keto zwa e dependance na le 30 juin. E koti kalaka na kombo na le 30 juin. Jamais toko zongi sakate, toko matate, toko kitate. Kokani sate lokola bino boye, biloko yo bino botongate, ba veni obino boye mitima yango ba pesa ba kombo wana te Rwanda ye kolongola yango Rwanda pa koli ba kombo nyoso lele ka mukolo bana ba ko kangola mboka ela pa mboso bande ko nanga boza na NT boza la na NT oyebi kombo yo mobutu apesa ka e pesa biso lokumu po ezali ya biso moko ezali mindere ba pesa ka kombo wana te ezali bakwayande bapesaka kombo wana te.
tozongisa kombo wana. Tozongisa kombo wana Zaire. Meme balobi tokokina kokoto lususu, soki tokangoli mboka, tokono vanda, mbona kubongisa, soki topesa kombo. No, mboka nabiso wana ekozala, moto mususu ya koya lususu, bolongoli kombo wana, kombo mususu ekozala ka. Chaque président aye a changé kombo. C'est grave. Même ceux qui devolu baka mobutu a sala mabe, bon kata koyoka kombo wana te ya ye, soki mabe ya sala biso, oyeleki onga kutuna baka na ye, na mona kama be yango te, oye toza kombono, Félix Tshilombo, akomi ko sala yango, akomi ko bomisa. Otangila biso tanga mobutu, prandeza, esika ni boyoka bike bakoteli biso, babomi bato 150 na kote ya Goma kuna, to na Bazayi, to na Dekasayi, to na Bandundu, to na Katanga, to na Kisangani, le kabo le ba mama moseka, oui, date yango yo, sanza yango boyo, bakote la kabiso, natanga mobutu, babomaka, meme 4 personnes pamba, po le kabo yebisa biso. Me ya Félix yoyo, tokomi kotanga motango. Ba 30, ba 160, soki 190, na baza iyo, bango na bakote li bango, ba papi bato na butu, motangi la biso tanga mobutu. Ata mokolo moko. Ata ezala kata mokolo moko. Alo bande kona ngayi. Ngonga yango ekoki. Poto sila na bato wana. Na Félix Tshilombo. Na li parti na ye. Na li ngomba na ye. Na ba okipa. Na ba ipolitika nambe. Bango nyoso. Kobenga soki toko kanga bango koboma bango promindele balekini so na force koto wana bakoya konuka bapoto la bino bato wana mpo osekele bimate bake kobomba ye na poto babo kongoli mbongo nyonso ekomi ya bango moto moko bimate bana mpoka bolinga babi matako bimate barube wana bolinga te bokenda kokataka ba motel na bamweza ni na kati ya baibale wana kote ya nini ya maluku kote ya sele kote ya kingaboa kote ya binchi gobila kote nyoso wana gombe wana ba ekoma balibongo na balibongo na balibongo ti kote ya kisuka ekoma balibongo ya barwande kuna batia tia ba motel outbound na bango kuna okenda ko kata kata basiga bo tobolo tobolo yango mosala boko sala yango wana moko abimate basali erreur omone leko ba kotinda ba rwande na bango wana peuple bayebi bango moto la botia ndakisa tango papa rola Désiré Kabila alobaka bobenga na bango omone basaka ba erreur babomaka bandeko na bango toyoka baleka katabi ke na bandeko na biso bakufa ka basala ka erreur bakalisa kaka bango pe ba okipa ba boma bango osoyo kama utaleka kabike ndeko nanga bagomaka ye ndeko nanga batiaka ye batiaka ye moto ndesi mabaye kolubabi ato ye bakite tukalisa ye kabaze bakwande baye bibango mutakosa binote baye bibango botala kabiso moko bana mboka moko ngeto ye bana kakana na mnoko na biso kaka olobi kabwa saibike muto bantu oso lobi kaka mutabaza ye oso lobi kaka bomungala oso lobi kaka muswahili oso beko mutya kifu bukangu banyimba toye bayebi bango malamu bade konanga jour wana kozala nde benda bika makosa erere te po bayebi bande kona bango bayebi bango bana mboka bayebi bango na baveni na ba quartier na ba lupango kufutela bayebi bango meme babotami wana bango nde bazalira bango na bayebi baze ba rwandi meme baze ba 20 ans ba kokisi ba 20 ans ba 30 ans ba komi kolokola biso bayebi ba koza ba kosila na bango to kosila na bango kotia erere te yo mama oyo sali ko yo tato yo saliko oyebi ke ba rwande ba kote di biso ba okipe mboka na biso yo ke kobala mobali ya rwande mo oke kobala mwasi ya rwandaise yebaka mwana na ndenge tozoluba bala na bino wana tokotikaka bango te paske soki totiki bango bakokomi bakosala makoko na biso ndenge lokola
ba Rwanda ba kote ba boka ka ba Belge ba kina ko kamata ma ko boka ba ngona katanga ko kina ko boka ba ngona na Kivu kuna na Kivu kuna na Goma kuna ba koma ba kongo ko ba kongole ba utu wana tala ndeke ba baluke ni biso alo bomo biso to kutika bana na jamais to yebi ndenge to kusiga na bana wana yo mamo yo boti na Rwandaise yebaka yo tato yo boti na Rwandaise yo mamo boti na Rwanda na Rwandais yebaka mino bande kona biso ba bali sabino na Olivier Lembe na basi ya ba Rwandaise na mibali ya ba Rwandais ya ba soda boye baka toko tika taka wana tepo toko mina sombo toko sisa na nabino malembe malembe ata tokango limbo kata bino toko sisa toko landaka misisa na bino ba minji ya uta wapi ya bota na nani nani ya bota kana ye tito kukuma na suka te ya bota na Rwande moko bwa bota na suma ya Rwande bo asala bo toko landa bana wana toko yoki la bango mawa te boso to yoki li bango mawa bana na biso bana na biso kututende ba koko na biso ba ngotela ba umbu po ba sopani toko benga la bango nyoso ba shino wana ba boti na ba ndeko na biso bana ba shino na nyoso na biso milai milai wa ya milai milai wana nyoso po benga la bango sote po benga la bango te ba kosoka na sonalite te di kamo na foto kare ya mwona mpoka na biso wana bango tango nyoso eza mpoka na biso mota ko pekisa biso te bato na bato ba pesa ka mutindo na mboka na bango to longola na mito na biso ke soki miso to pesa mutindo ba ko sala ko mona biso mabe yango e ba komonde la biso yango ba ko mo to longola na moto na biso ya ko tia kaka e de kaka il faut to sala di kambo bidele ba ntimi il faut to sala di kambo mindele ba lobeli biso il faut to longola ko na moto na biso zali mboka na biso na kati na yo kimboka moko na bosi makie na koko makombo yango mboka moko ya Afrika bo babengani na bamindele balobi na bango motindo na mboka na biso te baboyi mbongo basali mbongo na bango babito koti moumbu mingi basali mbongo na bango baboyi kodefa mbongo ya bamindele wi na bosi maki baboyi kokota kwa lisusu banyongo ya bamindele babito boyi soki to sala nda to banda kana bambongo na biso to komesa na kaka voilà soki bafrike ba komi na makanisi wana na mayele wana mindele ba kosaka na biso bisusu te alors na kosenga na bande kuna biso to longola n to longola motema mape Congo ezali kombo ya biso te kombo ya mape Congo eza na kombo ya histoire ya mabe banda na bakoko na biso. Congo eboma biso. Tango bako benga Congo belge yango kaka wana. Ekomi république démocratique du Congo. Oyo ka Congo molayi. Démocratie yango démocratie yango esalama pete. Kombo ka ba pesi me démocratie yango ezali te. Tokozongisa Congo bana mboka mukolo boko nzo benga na ba Rwanda banda mpala moko poto za force ya batatu ba mundela mboka na biso Zaïre da la paix retouvé pepeni nous sommes Zaïre tozongisa yango bendele wana pepela tolongola kombe bino bantu na biso bolongola ba espia bio mboka na biso ezala Congo non toboyi makambo wana tangwa bakoko na bakoko na bakoko batu na batu bazalaka na tuka na bazalaka na itonge na bango tozalaka biso nyonso bato obeka Congo te batu baye kopesa kombo Congo mobimba wana ezali mintele tozalaka batu na batu na itunga na bango bakobenga meme biso nyonso tozalaki bangala kuna tozalaka baningala mongo azaoni bengisa bamongo mongo kaka mungwandika mungwandi Mbaka se mbaka, ngombe se mbaka, e mgombe se mgombe, mbuza se mbuza, tozalaka ndengo wana. Mkongo kuna pe bazalaka ndengo wana. Batoba ndunu bazalaka ndengo wana. Na chaba kuna bazalaka ndengo wana, bazalaka tu famili moko tosomo na wango muke. Batoba ye kosanganye sa kopesa mboka na biso mobimba, Congo ezali mindele. Po epesa anga motema pasi. Na yoka kabato ba yaka na besto la bio mboka na biso ezali Congo to benga non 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 non
Bakatange, moko. Alipotanga biso esika epesana na Congo esika ni. Po kaka komo na bino bakongo eze na kabo komo ko tuta la bino mboka na biso eza kaka Congo. Tozala ka Congo te. Biso nyo swala vwe ya solo. Eza la Bazayi. Eza la na Angola. Eza la na Brazzaville. Ndenge balobaka. Biso nyo sotozala ki bato muindo. Mais Bato na bato bazalaki na bizaleli na bango. Afrique nyon so soko tali kombo ya songo wana songo biso na Afrique nyon so bali ka songo bazi ya kana ndenge na bango balambela kana ndenge na bango basaila kana ndenge na bango wana ndeto bakabi ba Afrique bango wana ponza mba bakabi ki ba Afrique nyon so ba bali ya to lia ka ndenge moko me bato e bali ya pondu balakisa kodia matiki ya pondu meme lele to kumo mwana mboko msima kumo kodia pondu po ba moneni e pa na biso Bazai roi. Boyebi, nakotango tangi tumbuka.
bamindela moko bakira na boka na biso bazalaka ba oyo babenga ka bango ba missionnaire bazalaka na boka na biso ki na ba bambula nini ba mema mai ya kamba ndoko na msimo kwa le kaka na radio bendela lubaka zalaki sangwa sazonga ku sasa asazonga na Kongo po bayebisaki ye mai ya kamba bazalaka na ngona ndako na bango Babib esali même 50 ans, ceux qui ba 40 ou 50 ans. Abiba tia ka batoka kaka mouke, bazwa kama mouke li tanga kaka, basanga si na maya popi, ba pesi bato babiki. Ba lobi na sangwa na bi, yo eloko nini yo, oya otiki nzambe na mboka na yo. Po obongo, zonga, na mboka ba memie na ndako balakisi damzani munene ya mai ya kamba bazwa kaka mpie tala mai wala ngeze na pusa me oya lelo oyo oyo kambo ya lelo oyo enza na rien papa simo ki bango a detruit ngo tu a baby si alimu eza so na pusa sete eza na loko moko te bandiko na kote ka koye bisabiso o avant mate fayu avant asala aki na ona kamba kambo wapi boni boni boti kama kambo boni kama bota bota makambo makamba to komi loko la soki ba nini moto nyosa ni kaka ba yeba ye moto nyosa ya ndika ya kana motindo na ye kambo wapi kambo yo kinaki ko vanyi si ba ukipongo ba kati ba bomi ba ndeko na bino ba boma kutu ba ndeko na bino ba ndeko na bino baza ye ba bomi ba ndeko na bino loko la ba komi bokamati kaka ba bomi wana boko vanyi sa bango na kamba bomukamati kaka ba bomi wana ba kiko sokwa na maya kamba na bino kasi maya nese si na princesse jamais ezi na princesse ata moko te zero eloko moko ezali te parce que bondimi mopaya ayako mono Nchungu na bindo, oya sekre, bola kisiye. Na, toko nobela ka yango. Kimba ngise wane kukufa na yango. Po ba suteni ba okipa, tina suka, ba moni si polele, ba bombi yango te. Ba kanga ba mama kuna, ba koma ba bolole, ba zoba, ba tika ba ndako na bango, ba kona okono vana kuna po. Ba sayla ka bango ba misala, ba salongola bango, ba nongola bango ma yege. Ma yele ba zarango li susute. Oui, oui, oui. Merci. Donc, il faut que tout ça, le soulèvement populaire, est nécessaire pour tout le monde à la Rwandais. La Rwandais, mon élibiso mingi, tout ça, si ma couloute, on aurait un guanta, mon ébatonio, soit comme une paix, ça a raison, mais à Zalokola prophète, nul n'est prophète chez soi. Quoi. Chez lui, Moutoumorota, qu'on dit mal, que le banabato vérité, crime en Afrique centrale, il y a encore l'automoni, et donc il faut tout bimana, ou il y a une colonisation rwandaise, et Zalisson, il y a un Rwanda, Mboka Mokewana, et Kamba, Mboka, il y a un peu de Koko, il y a Kabeli, Mboka, na Kagame, Kagame a sepe, il y a un peu de Samanana, Congo, pour tout bengana, ba force négative. Mais ma force, wana y est kinango. Donc, si l'on peut pas faire ça, il y a ma camboute, mais ça a enfoncé le Congo. Tout bima, la colonisation. Merci, Mingima, mon Seka, de ton côté, Nisusumas. Merci, Mingina, quand on est en train de faire ça, on a tiré un bazar pour ça. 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 On a tiré un bazar Aza kwa mtu alia kate, tala mwa kingo na yebo, tala soko tete sima, mwa kingo na yana, tala mtu ya abomi milyon na milyon, aza kwa tutape tolo, kebisi na bango le rasyo zongi. No, le rasyo na ye zongi, na idepese ya limete ya famili, ya chilombo, ya famili ya Tshisekedi, wa molumba. Tos le rasyo na bisi na bango zongi te. Toko posi na kali kambo yote, wana bazali kukosa. Bana mboka bola takanda po na kutumba bavyo. Ya ba Rwanda yu zako lala na aeropo na mabele na biso. Ezako futi ta taxi te, ezako kwati sila biso ba Rwanda. Motumba yango. Mino bandiko na biso bosaka na ba aeropo. Moni ba kangi mino muno kopoto yubike. Mino bandiko na biso monsu bosaka na aeropo. Bo mono kwa makambo. Mino ndebo zali batu mkosa na misala wana na kati ya aeroport. Mino bosaka na aeroport bana mpoka. Oza la soda.
oza sécurité moto azo sala sécurité na katia ya aéroport oh ya zali mwana mboka oh ya zali moto ya anel ya mwana mboka bosala mosala katia ya aéroport bosaboter aéroport wana ba vieux ezali neza ta ba mindele bo tola yango nyoso poti yango moto poto sina na bango tokoti kate bola takanda soki bose ma mtusu bola takanda ndi boko mwana mwana mobali oyo oh ngana benga kaye kokonyange oh ngana benga kaye atoni mosisa ye moko mosisa atoni sa ba couper soki jomi alata kango na kati tana ndi na soki na kotuta tolo bola takanda na siko wana jamais jamais bisi na bango le lati kotaka miso na bango kosila ma bana mboko oyo bakali bakia bike mokolo ngai moniki na ba ba mona ki danger pona mate fayu po mesali ya kinaki kopesa na bandeko na ye na beni na butembo na kivu na bukavu na na, na bafasente na uvira alobi na koya ko na soki buna kom bopesinga bokonji na koya koti ya kakokolo awa mais eta bia kokuma nde kakokolo ya kazwa force ya ba soda ya ba kakokolo ya kachache ba toke ko spake ko sala kaya munene kuna pona ko sécurité fortune abiso Félix Tshilombo banda zibo konji aloba ke bike soki ye azibo konja kuna ko vanda na na fortune kuna wapi bazomo na taye kuna za ko kenda bazomo na ye bazomo na taye ye akokufa ni wamba biso to kola la butuna na moyo Félix Tshilombo ko kota la ye omoni eloko yo mas kindumbo ya mibali na mibali mo ndenge ko ba njoto mango ndenge ko maka bo mani Félix Tshilombo ndenge a changer bo tala ye bia ko mpe moindo tu lokola makala bo tala ye malamu aza ko tambuna na liwa aza susu yete azali lima akomi lima azali susu moto ta azali lima toko silana na bango toko silana na bango vraiment merci mingi bana mboka tokomi pana biso vers 23h na kanisi pe tozena bango ngunga moko na kisasa bola la pongite bomi bongisa tosala ta surprise moko bon bos bongisa boza na susite boza la teko losu babi ke biso tokina kaka kuna na sele ya MLCT botika boya na njili eloko toko linga tokangola mboka na biso ndenge alubaki liboso mobali soki azolinga mwasi na mabe na malamu akomono yazali kuna te yako lukati mwasi na fo kaka abalaye nde ezali ndenge wana ndi kolubake biso toza koluka eloko lokumu te otozala kaka na esiko na biso tozoluka nde tokangola mboka na biso tobengana na baokipa wana bokenda bino nyonso na njili bokenda koyoka oyo Jean-Pierre Bemba kolobela bino Martin Fayulu président Eli akolobela bino boyoka oyo bakoloba me boza batali oyo tosoki na ndepo bayebisa biso mot d'ordre non mot d'ordre balobaka yango tosobi yango mbalambala tosobi yango mbalambala botelema tobengana na bato wana merci mingi na bino basi bolandi biso merci mingi bato basepeli biso bafulolo merci mingi na bino nyonso mama museka sati sana tunakufata wewe leo nalwaki na baki na nuambia sima leo sitasema na swahili mambo na wakati kwa pita mrefu hata si kwa kazi moja nitamwambia na swahili asante sana namna mnanifuata mie kule kugoma fazi yote kule kushaba kukolwezi asante sana kunifuata asante sana kwa Kisangani namna mko atufuata sie nafurahi sana mambo ya kutufuata kasie kila siku tushimame mambo tufukuzi batu baya merci mingi na bandeko kunanga ya Equateur merci mingi na bandeko kunanga ya Bazai merci mingi na bandeko kunanga ya Dekasai merci mingi na bandeko kunanga ya Bandundu bana kisasa moto ya très ndenge mama musika nyimba ya lubaka moto ya très bino ndo bozali moto ya très lobby toyo kasanga lobby bozala benda bika boba soki ba soda ba policier ba menace bino boba ntango libela soki ba policier ba bandi lobby ko bwa kuna bino ba gaz boba ntango libela botele malisusu te boba nga bango te po batumu na kabino tango nyoso soki lobi babandi kobwaki na bino bagazi soki lobi babandi kokale bino soki babandi kobatinya bino bajipe ya bapolisie tomoni
UDPS a qui la balata qui bilamba jeune bon maman balata qui na jeune tomoni gaz était tomoni ba bengani na bango te tomoni ba sema ngoma bete tomoni ba te FCC ba tambola ki ba longo ti kuna ce qui wa piti ba yaki na liberté tomoni police a boke ni bango ba gaz était tomoni police a peki si bango te boni boni ce que komi ya bana mboka ba police ba ko sokoko ya ko boka ka ba gaz ko beta ka bango so ki ba meki lobi bo ba ndalibela libela to si na bango. Merci mingi na bawo nyoso balanda kibiso lobi ezali mukona yenga to pumboy mukona mi ba to pumboy mukona mi sa to pumboy mukona mi ne tozana ni sia papa na biso lobi ezali mukona yenga mukona musala moko bokulanda emission ya mama moseka libaya likamba mabele na papa tango tali na papa na biso mbu bo bakota ko to sepela ki na papa na biso jeri apatela ki biso mukona mi ne vraiment dinga na papa na misala mingi bangonga oyo bango ba sisa kangongo pe biso to sisa ka kosala ba emission yango bokoka ka batata na mino te po misala boye baka ba mboko toye soko sali to kofuta ndako te okofuta ba facture ezali te yango bomoni boyoka ka bango te ezali te abi balebi misala balebi komundela mboka ezali nde ngonga ya misala bolanda biso mukona mine bolanda tongo etani mukola mitano to pungo mukona poste misusu bozangi na mama moseka libaya na emission to memela kabino. Je suis un peu plus de temps.